tangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki bino nde bokotya kimia maloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme eloba na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te kokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa banzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix. Kombo na yo na mino kola
Kasito sami be konyakolo.
Asika kutula jamuko Mwela ene tumu byambambana Mbasi za zulu za kulumuka Kembela bekembelanga Ele bana bambe Luja mula bana bambe Bana
Siati lulu ya utukile kumwa Sokenge wa utumanja Tata nzambi utubanzidi Wede kumokata mkode Mwamuse filike fumu La muteto ya kongo Siati lulu ya utukile kumwa Ya malala Afrika ununge ukembela Nani wazaya nyomu Afrika Mulenda utulwa pembuluzi Tengweta nija kwezoka kwa mitungi nyanzo Ewa weta nije tikumbulwenzo Kandaja zona wa utubanzulu Tata nzambi tukutondele Ya malala, ya malala Afrika ununge utembela Nani wasaya jomu Afrika Mulenda utulwa pembuluzi Tengweta nija kwezoka kwa mitungi myanzo Ewa weta nije titungulwenzo Kandanya zona wa utubanzulu Tata nzambi tukutondele Mufila katufila etwa sumuki Kayenda walomba sadisi Waiza muza wa mafilika Ukapa wasesa mkwala tatu Iza uzeti kutusonga kya muza yai Lama tondo kwa Yesu Mesia Mufila katufila etwa sumuki Kayenda walomba sadisi Waiza muza mama filika Kakwa wasisa kwala tatu Iza uzeti kutusonga kya muza yai Ya malala, ya malala Afrika ununge ukembela Nani wazaya domu Mulenda utulwa pembuluzi Tengweta nija nyanzo Ewa weta nije titungulwenzo Utubanzulu Tata nzambi tukutondele Ya malala, ya malala Afrika ununge ukembela Nani wazaya domu Afrika Mulenda utulwa pembuluzi Tengweta nija kwezoka kwa mitungi myanzo Ewa weta nije titungulwenzo Kandala zona wa utubanzulu Tata nzambi tukutondele Afrika ununge ukembela Nani wasaya jomu Afrika Mulenda utulwa pembuluzi Engweta dija kwezoka kwa mitungi myanzo Ewa weta dije titungulwenzo Kandaja zona wa utubanzulu Tata nzambi tukutondele Ya malala, ya malala Afrika ununge ukembela Afrika Mulezoka kwa mitungi myanzo Ewa weta dije titungulwenzo Banzulu Tata tukutondele
Na kombo tata mwana pe tata molimo mosantu. Sikoyo nde tokomi na esika tosengaka libondeli ya pasi. Na yango tokosenga na papa révérend Timba Paka Maurice oya cabinet ya mokonza bule po ete asengela biso na ntina ya pasi. Tusamba muna zola kwa se ye mwana ye mwanda velela nzambieto tata Simoni Kimbangu Kyangani nzambi mwanda velela utuloloka masumu meto ubeto tumuni lumtaunu munkenda zakwe zola kwa binbatatu banoka luvila kene zoko kadi binbatatu luna munza lutazingila munza yiyi padi angena kuntima musumita luta munza luzaimo ata Simoni Kimbangu Kyangani impe wona yeto munza yiyi bantoto kuna banzenzako mpasi tuwokele munza tala lufwa luwokele bimbevo bisakidi babingi bine izimoye bitakwenda kulupitalu kubakondolo mbongo mudila bena lufwa ka bita vingila nzambi bita tadila zibo kabasadisa zimvita mpezi sakidi mayela umpasi tutazingla munza yi papa kutula kwenda malema mampila mumpila utuvana luvuvamu munitu zeto mumiela meto muzinzo zeto mujifamili zeto mudibundu zeto mbikungu ya benza kutuvela kala ko papa luvomula mu Yerusalemi bolo kale tu konsonta angu munazola kwa se ye mwana mwanda velela amen. Na kombo tata mwana pe tata molimo mosantu tokosimba lisusu mokanda ya tata Nzambe pona mbala ya mibale kasi pona bayeba ya kisima tutangaki na mukanda ya Exode chapitre 20 verset 1 à 17 simande tolekaki na 12 préceptes de l'église kimbangiste tolobi totangaki na Exode to mukanda ya kobima chapitre 20 verset 1 à 17 sikoyo nde tokotanga na mukanda ya Psaume 53 verset 1 à 7 Banzembo 53 verset 1 à 7 soki tozwi etangeli ezali boye kuna mutu wa mukanda lobi Nzambe akolongisa bato na ye bazoba bazali komiloba Nzambe azali te babebi penza pona bizaleli na bango ya mabe pe ya soni moto moko te na kati na bango asalaka malamu uta na likolo Nzambe azali kotala bato po ayeba soki moto moko ya mayele oyo atosaka ye azali bango nyonso babunga nzela babeba ndenge moko ata moto moko te azali kosala malamu Nzambe alobi bato nyonso oyo ya mabe bakomi bazoba bazali koyeba eloko moko te
bazwelaka bomengo na bango na banzoto ya bato na ngai, pe babondelaka ngai ata mokolo moko te. Sikoyo bango bakomi kolenga, pe bato ya bosembo batiki kobanga. Bakolonga bango po Nzambe abwaki bango, pamba te ye akopanza mikuwa ya bato mabe. Nani akolongisa Israeli uta na ngomba na ye ya Sioni? Ezali Nzambe moto akolongola bato na ye na boumbu. Bongo bato ya Israel bakozala na esengo. Tusilisi na komba tata, mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Tutelema tusamba. Tusamba. Mukumbwase ye mwana ye tata mwanda velela. Tate teoje na mumazulu. Bika nkumba ko yazitu swa. Bika kimfumu kia kukiza. Bika luzolo wako lavanga mavantoto pe boso mumazulu. Dia kwetu kalumbu tuvana elumbo eki. Utuyamu ila mfuka zeto bonso beto petu yamu didi batuvidi mfuka. Kumunuko kansi ututane na mkwambi. Kadikia kukimfumu yengolo yenkembo. Bienvu, muse ye mwana ye tata mwanda velela. Amen. Lombele nkunga. Mambu manzambi matulongwanga maluvuluzu kwa etonsono ma 2, 3. Mambu manzambi matulongwanga maluvuluzu kwa etonsono tombe kya satana tuviti sangetu kumbwa zambi kutu yeti vwezoka. Mambu manzambi matulongwanga maluvuluzu kwa etonsono tombe kya satana tuviti sangetu kumbwa zambi kutu yeti vwezoka. Ngemu kwikizi oke sange ntemo zola kwa zambi songa kwa babo buisonganga vonge ilanda isu ye watangininwa kwa babosonu. Ngemukwikizi oke sange ntemo sola mbisonga kwa babo buisonganga Isu ye watangininwa kwa bonsono.
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu lelo mokolo ya misatu mokolo ya tukumi bale na motoba pona sanza ya mwambe sanza ya u mobu mwankotomi bale na tukumi bale na motoba mercredi le 26 août 2026 tolandi mate mapesameli biso na papa Kisolokele Charles ye azali nlongi kuna na paroisse ya Bongolo na commune ya Kalamu mate ya bongiseli biso na mikana mibale atangeli biso mokana mibale ya Moïse mokapo ya tukumi bale nzela ya yambo kinozumi na sambo atangeli biso mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso pe asukisi na loyembo ya Dawidi mokapo ya tuku mitano na misatu nzela ya yambo kino ya sambo. Exode chapitre 20 verset 1 à 17, lecture des 12 préceptes de notre chère Église et psaume de David 53 verset 1 à 7. Tokei naba communiqué. Communiqué pour na bandeko na biso ya kinzungidila wunu ilumbu kia makananu mukuma kia nsinsani antungulu abisinsu tolendi communiqué ntangu yanda vuvu tusidivo beno lutuka mumavata ntambizeno zina deja munzila 14h beno yebeto tuvuendi mu Yerusalemi kimbwabwani vantuala résidence evonzo ya sedeto de Anlongo tata Simoni Kimbangu Kiangani yembantu sinsani kwa beno luna munsizanda nsinsa kaluvila keneoko lufilaka kambongo zeno mu numero yoyolutomenezaya ya tata nono luaka kaka ziluaka tuzitisa ntangu twabantika nsinsani yeto muntangu ya mbote itwavutuka mpe muntangu ya mbote mubifulu bya onso no tuvuandanga sinye tata Mayamona Ndofunsu, président général. Sengami Nabayembi Nyos, il y a la grande chorale de dirigeants Kamba, Kobanda na dirigeant junior, dirigeant jeune, maman pe ba pèlerin, ba oyo basalaka recensement, na ba oyo basalana no recensement te bisobanso to biangami na réunion mokolo mwa lelo mercredi le 26 août 2026 nangonga ya 16h tokozala na ndako ya dirigeant toyeba malamu ete milulu na biso ya le 3 octobre ebelemi na yango koya maboko pamba te tokozala na ntinsani intercamp pe ba chef de camp sensibilisation ezala makasi na bana nde totombeli bino banso boyeyi malamu. Signé le directeur national révérend Maloudi Mamfouana. MSSK Nation Kamba ezaliko yebisa naba surveillant nyons en uniforme en formation était sortie officielle ya bana na bino ekozala mokolo mwa lobby jeudi le 27 août 2026, Natongo, si m'a honneur ya tata mkonzi wa bule, mwana na yo akokisa ndenge toyokanaki. Soki, elinko loba ete, mwana na yo, soki akokisi, mayeto senga kite, akobima te. Boy makelele ya mokolo ya suka, ba parents nyos boya pour que to silisa masolo nyos signé maman Luzolo Tchassa bébé présidente nationale bazui nzembo nyos oyo tozali na nkamba tokutana mokolo mwa lelo mercredi le 26 août 2026 na poto yoka maye tata molimo mosantu atindelaki biso à travers Papa Mfumwa Mbanza, Papa conseiller direct André Mbenza Kiangani, présence ya motonyonso ezali obligatoire. Sima ya masolo tokozala na ntinsani
signé Wabino Mama Tukilunda Mumfumu Clémentine. Na lotomo ya bakonzi ya direction nationale sengami na ba protocole nyos ya kan weno était tokutana mokolo mwa lobi jeudi le 27 août 2026 na ndako ya Fariki na ngonga ya 8 heures moko wazanga te na ntina ya kobongisa milulu na biso ya le 22 mars 2027 nsinsani monene ekosalema retard ezala te po tokozala na elongo na bakonzi ya nation kobosana komema sani te boyeyi malamu signé Maman Mado, chef de camp. Direction scolaire, il y a lycée Papa Diangenda 1, ezali koyebisa ba boti ba yekoli pe bato nyonso oyo balingi koyekola kelasi ete bokomisi bana pona mobu ya kelasi 2026-2027 ebandaki ba filière ou option oyo ezali na lycée Papa Diangenda yangoyo 7e et 8e, deuxièmement commercial et gestion de première en 4e des humanités, troisièmement coupe et couture, de première en 4e année des humanités, bokomi pe boyambi mikanda ezali kosalema mokolo na mokolo kobanda ngonga ya 8 heures kino 13 heures na kati ya bureau ya lycée Papa Diangenda 1 oyo ezwami na kilo baboti pe bayekoli oyo bazali na posa ya koyekola na moko ya bafilière ou option oyo basengi baya na kelasi na ngonga oyo elakisami mpona kozwa basango nyonso oyo etali komi boyeyi malamu signé pour la direction Papa Préfet Kanga Lema Xavier, préfet des études. Communiqué Ponabana Misato, Lukaya Manyanga, P. Grand Kasai, Mikolo Etikali Yakotanga, Pona Molulu Nabiso, il y a le 29 août 2026. Nayango, Batata, Bamaman, Bilenge Baspi Mibali, bikateli oyo bapesa biso toyebi yango malamu $10 pona misala 35 000 francs congolais pona transport kokende pe kozonga pesa mbongo na chef de camp na yo pe okozwa reçu na yo mercredi le 26 août donc lelo date ya suka pona versement kozela mokolo ya lelo te po ya kopesa mbongo na yo pe bikateli nyonso mosusu boyoki pe boyeyi malamu botos eleki mbeka kotumba signé Maman Basikila Malata, présidente nationale. Direction scolaire de l'Institut technique médical Papa Diangenda Kiangani, Papa Dialungana Kiangani ezali ko bengisa ba parents nyos ya bana na bango batangaka na item Papa Dialungana Kiangani accompagnés de leurs enfants lundi le 1er septembre à 9h na école na kilo. Deuxièmement, bana nyos oyo basalaki déjà inscription. Bengami mokolo ya vendredi le 28 août 2026 na ngonga ya 9h. Troisièmement, esengami pe na ba parents nyons oyo nanu to komisi bana te to ya ko komisa bana bayekola mosala ya bonganga mosala ya kimonganga na mokolo ya vendredi le 28 août 2026 na ba
filière Oyo, sciences infirmières, première, deuxième, troisième, quatrième, page sage-femme, accoucheuse, première, deuxième, troisième, quatrième année, Toya na Lombangu Pambate, lundi le 1er septembre 2026, ezali rentrée scolaire. Ba membre nyons ya direction na ba enseignant to biangami mokolo ya lelo mercredi le 26 août 2026 na réunion pédagogique na 9h na école. Samedi na 9h réunion de tous les membres de la direction na école, signé Ndofula Vatwakala. Communiqué pour la bandeko ya Mandombe nantina ya bosengi bwa nzambe na biso tata molimo mo centre epai na biso bana na ye ya Mandombe ya mokili mobimba ete tosombela ye motuka jeep nango direction générale a organisé nsinsani oyo ekozala mokolo mwa lelo mercredi le 26 août 2026 na bisika nyonso bana Mandombe bazali na mokili mobimba. Nantina wana nde tozali kosenga na bana Mandombe banso tozalaka na nkamba Yerusalemi ya sika ete tokutana na esika totangelaka na mokolo mwa lelo mercredi le 26 août 2026 na tongo sima ya honneur ya nzambe na biso pona ntinsani ya asha ya jeep toyeba ete mapamboli balukaka yango na makasi boyeyi malamu na bato banso na bato banso baye tosala Mandombe tutanga Mandombe, signé le directeur national Simon Luneko Nkiambi, catéchiste. Esengami na ba protocole nyonso ya les 4 camps ya Nkamba na ba pèlerin nyonso ete tokozala na réunion monene mokolo mwa le mercredi le 26 août 2026 na ngonga ya 10h na musée tobosana te mbongo ya kado phare pe boyeyi malamu na bino banso, signé papa Ndoluvoalu Masala. Nécrologie. Couple papa pasteur Kabemba Kayala de Gaulle a le profond regret de vous informer la mort de leur grande sœur bébé Kimfuta et de leur mère Nziela Rachel, survenue à Kinshasa. Les 2 corps sont gardés à la morgue de Kimbanseke. Le deuil se tient à la paroisse, à la résidence familiale au quartier Mongo, dans la commune de Matete. Le programme des obsèques vous sera communiqué ultérieurement, signé révérend Kabemba Kayala de Gaulle. Biso famille Mbaka, papa Denis Mabumbi, papa José Mbaka, maman Mami Mambu, Mosalina Ratelki Moyembi, na chorale dirigeant jeune Nkamba, Munganga na hôpital ya Yanda, Moyembi na Jijeki, bazali na mawa ya koyebisa lingomba mobimba ete bawuti kobungisa mama na bango mwana pe koko oyo azalaki na kombo ya mama Lukombo Mbaka Ani Golbert, ye azalaki moyembi na chorale ya disciplinaire molongani ya Nkondo Tata Mbenza, ye azalaki musicien ya Faki Kinshasa, pupitre saxophone. Ye maman awaki autaki kotika biso samedi le 22 août
2026 na ngonga ya 22h na hôpital ya Masenza Kikiunga Yanda. Nzoto ya Mowei ezali na ndako ya Malili ya Gombe Matadi. Nde manaka ya bobimisi pe bokundi kopesa mela biso sima bango basengi lisungi ya mabondeli. Nzoto de famille ya tata Ndontoni Sakuba Diambote Séraphin ezali kopesa programme ya bokundi Mowei. Programme ezali boye vendredi le 28 août nzoto eokoma na mboka Yanda pe kokunda makaka kuna na Yanda mokolo mo samedi le 29 août 2026. Signé Papa Kisongele Kisonge. Biso ya koyebisa na lingomba mobimba ete tokufeli mwana na kombo ya mama Futuma lelo ndinki mbelo atika kibiso na mokolo ya dimanche le 20 pe ezali jeudi le 27 août 2020. Claude. Famille ya maman Mambweni Élysée kila bazali na mawa ya koyebisa na lingomba pe baninga pe bayebani na bango ete bakufeli ndeko na bango ya mwasi na kombo ya mama Landu Mayimona yazalaki moyimbi na dirigeant Bumbu pe mosali na résidence ya papa conseiller direct papa docteur Bituvwidi Kiangani Zako ye akufaki omokolo mwa mardi le 11 août 2026 na hôpital ya Kimbanzeke na ngonga ya 1h. Nzoto ezali na ndako ya Malili na hôpital na morgue ya Kimbanzeke. 2026 veillée mortuaire na paroisse Kimbangiste ya Delvaux le 28 bobimisi ya nzoto ya Kimbanzeke pe boyei awa na Nkamba le 29 août na cimetière ya Lukengo famille basengi lisungi ya mabondeli. Famille Dikwenda Gomba bandeko pe bayebani ete basili kokufela mwana na Glodi oyo akufaki na mokolo mwa ezali na ndako ya Malili morgue ya le 3 septembre 2026 veillée mortuaire na paroisse ya Sanga Mamba na Ngaliema. Le 4 septembre bobimisi ya nzoto na morgue le 5 septembre bokundami na mboka Kimbonza ya mabondeli. Biso famille ya Mikala Mandombe tozali na sango ya mawa ya bokilo ya mama Mikala Mandombe na kombo ya mama Kibawai Nsona Marie azalaki nkengi na kati ya lingomba autaki kotika biso na mokolo ya samedi le 15 août 2026 nzoto ezali na ndako ya Malili na Kinshasa na morgue ya Bumbu. Programme ezali boye le 1er septembre 2026 veillée mortuaire na paroisse ya Bumbu et le 2 septembre sortie ya corps le 3 bokundami awa na Nkamba.
bango mpe basengi lisungi ya mabonde lisigné Papa Matuku André Lukanu. Tokei na kopesa na mbote. Tuyambaki recommandation ya bandeko na biso ya papa, recommandation collective ya papa Ditomé Trésor, Ditomé Urchil, Ulrich, Ditomene Enoch. Bango nyonso bazali ba sympathisant kimbangiste bauti na paroisse Saint-Ouen na République française. Pe recommandation ya papa Lukombo Diangitukulwa Luki yepe azali sympathisant auti na Kinshasa. Elongo na suite ya 3 personnes. Recommandation ya maman Nzuzi Malundama. Ye azali mondimi ya église CBF kuna na Loma na Mbanza Ngungu. Recommandation ya papa Dia Di na Kinshasa. Recommandation ya maman Emiliana Pamela Mpenge. Yazali sympathisante pe ménagère. Maman Wamomba Longanu uti na Kinshasa. Recommandation ya Congo Julienne, sympathisante pe ménagère auti na Kinshasa. Elongo na papa Kachika Esambo. Bisika nyonso bozwami otelema kopesa bino mbote faki sepelisa bango. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda to ya mbibi mbangi kamwa mingi ko banda ba croyant kino ba selo to sengi na mutu nyonso oya yena kimbangi oya azali na kategori ena atelema to ko pesa ye mbote elongo na bango tuzwa kipe bimbangi ya batamsi na biso kimbangi ya papa révérend Luku Yazali directeur national de culture et art auti na Kinshasa elongo na révérend Mbele Ndombo Yazali coordonnateur sous-provincial auti na paroisse ya Masonga kuna na commune ya Lukeni na Kikwit. Kimbangi ya révérend Luyeye Nsololo Yazali évangéliste ya paroisse Trabeka kuna na commune ya Nzanza na ville ya Matadi aye na délégation ya 4 personnes. Kimbangi ya révérend Monzolombo Yengochi yazali évangéliste ya territoire auti na paroisse Yaouma centre kuna na territoire ya Yaouma na ville ya Kisanga Kabozwami botelema tukwa kupesa bino Faki musique.
topesa bango mbote na kombo misatu ya bule, na kombo ya tata, ya mwana, pe tata Molimo Santu. Merci beaucoup kina binoko fanda, tosisi bango na kombo ya tata mwana, tata Molimo Santu, pe tobengi papa pasteur ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Matei bapesi biso na tongo ya lelo. Mercredi 26 août 2020. Maeto yoki to bomba to salela. Poete mokolo mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga spirituel pe babeko tolemba te bisala kati na Yerusalemi potongi nkamba pe tolona tobokola tsanzalonga ili ya mbula oyo tolikam tokobanda komona makambo ebele kasi makambo ya pasi te, makambo ya esengo. Panza depuis tokotaki na 2026 tali komona surtout na biso batu tovandi na nkamba oyo tozali koyoka soki tobongami te ekozalela na biso pasi pamba te mayema koyela biso lobi na lobi kuna toyebi yango te. Pourquoi papa azosenga na biso totonga bandako ya kitoko oyo esengeli toyambela bapaya ya ndenge na ndenge, kasi biso tozali komona ke papa azotungisa biso, papa azonyoko koyima sokande tokoki koyima te. Ete pona kotonga lingomba ya biso tokoteka yango. Mingi bazali kobenga biso na ba telefone moni nkamba mobimba bolati ba uniforme 26 août oyo kuna na nkamba zalaka toujours ya kobongama. Tangu papa diangenda kuntima bandaki koyebisa ili foto zalaka na ba uniforme mibale mingi to bandaki koyeba te tina ni oyo tina yango ndakisa biso banganga Nzambe ingi koloba ete biso banganga Nzambe lobi yango pasi nanu tokomi tokolata bateni na biso oriyenga peso ela ekozela na biso pasi toka mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirit eteyaka pe epesaka mayele
to éviter deuxième échec na mbula oyo, c'est-à-dire lokola to échouaki to fournir ba effort to sala makasi. Félicitations na ba oyo déjà bandako na bango e monani mususu bakomi déjà na ceinture ba mususu oyo basiyebisaki biso. Reconnaissance. Reconnaissance. Soki basaleli yo likambo. Reconnaissance. Bazalaki zomi kasi moko kaka zongaki kopesa merci epai ya nkolo pe azalaki na ye Muyuda te Musamalia. Biso pe kozala ndenge moko attitude ekoya kobimela na biso bakimbangisi. Yende akozala reconnaissant. Mayele. Tina nini tolateli ba uniforme. Reconnaissance. Sali ya kitoko ya malamu. Proverbe moko elobaka esika eutaka bolamu bakozongisaka pe bolamu kuna. Yango wana tangu nyonso tozalaka toujours à la page pangize tokozunga wonulumbukia makanano sinzu tutomboka babingi ye muntangu ya mbote biso pe tangu soki ekoki ekozala bana misato ndenge kaka tokangelaki yango kasi tokozala lisusu na 12 heures te par rapport na maye tozali na yango na tongo. Les après-midi vers 15 heures soki tosilisi manso bana misato tokokutana kuna na tribune ya monene tobosana te kolala kolamuka le 28 septembre pona kinkulukuta yango ebelemi. Awa tozali kopesa éclaircissement. Siya apaki batambu siya toyebite biso bandimi tozali kopotana ube biso bandimi tozali kopotikisa batambusi pona makambo matali $5 ya suka sanza pensintsani ya batata na ba mama $5 yango wana nde tozwili bafishi wana ndakisa biso awa na Nkamba to na ville sainte fishi wana ekokota na bakana biso bakonzi ya bakande batu bakogere bafishi wana bafishi mususu ekokota na basection na biso basectionnaire nde batu bakogere bafishi wana ya $5.
kasi oyo etali ntsintsani ya batata na bamama oyo ya premier dimanche du mois wana nde bapresident na biso na compte ya biso apaki ya batata bango bato bakogere yango mpe kopesa rapport bapresidente na biso na bakamp na basection na compte ya ntsintsani kasi $5 wana batambusi na biso na basection to batambusi na biso na bakamp kombo na yo yango ekokomama na fiche oyo bakopesa biso oyo tosi tozwi tozoloba yango malamu tokanisa te ke $5 ebimi lokola kimbelekela ya ntsintsani $5 ezali kimbelekela te kimbelekela ya ntsintsani tobongisa yango kaka ndenge tobandaki kobongisa yango avant que papa aya koyebisa biso makambo $5 deja bimbelekela na biso tobandaki kobongisa yango esika wana nde topesi éclaircissement embouteillage esalema te salela donc opesi $5 na yo président ya afki akoya kokomela yo bikateli oyo bapesaki yo pesa lisusu mpo na intere ya ntsintsani na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso ndenge tolandeli yango kuna na Kinshasa deja nzoto ya tata na biso papa Tukemboso esi ebimi deja na morgue ya Kimbantseke pe recueillement ekosalemela kaka kuna na Kinshasa centre d'accueil ya Kasavubu sima bakolongwa kuna na Kinshasa po baya malembe nde mokolo ya samedi ya bambuta na biso kuna na ya papa révérence Séraphin Ndontoni yo président général ya apaki donc avandaki na biso bosanaki papa Séraphin nde kaka samedi yango susu kaka vendredi wana na pokwa nzoto ya moko ba membre donc samedi tokoyeba ndenge nini biso babwana bamosusu na yanda bamosusu na ngombe kitsuka nde na tina wana kaye na bureau ya ville sainte tomona révérend Mvwaka 5 000 francs po ete toyeba kokunda bandeko na biso deja papa révérend Tukemboso ndenge tolobi yango nzoto esili deja kobima na morgue moninga malamu na tango ya pasi lelo ezali bango lobi ekozala yo na ngai tutie elikia ete biso nyonso tolandi awa toyambi communiqué ya bandeko na biso ba oyo tozali awa na ndako ya Nzambe na ba oyo bazali libanda na bakamp biloko na mutuka po tozanga na mbanza na progozonga kaka lelo tozali bana ya
etiami loboko na révérend Maludi Mamfwana soto lobeli yango boye maawa tozokota na programme donc oyo tolateli ba uniforme soki tolekisi programme tokomi libre nde tokei na biso na mosala wana na banza bambuta ya dirigeant tozali koyokana na bongo pona maye o tozalaki na yango na mokolo mwa lelo tosilisi boye okombo ya tata mwana pe tata molimo santo pe na sikoyo tozongisi maloba na faki
Na kombo ya Nzambe Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo tomoni nde loko tsengeli toyiba lobi tozongeli 5h30 lobi ngonga ya liboso ebeti pendenge tohuti kolanda na bakomunike ya papa secrétaire lobi na tongo sima ya ntsintsani na biso ya mazut bana na biso ba nouveau surveillant nde bakobima lobi soki tobimi awa biso nyonso liboso ya résidence ndenge kaka toyebeli yango kasi tokomona papa akolekana na kati ya ndako biso nyonso anda tango bakobima na tata mokonzi ya bule mutu akozwa yango bongo tokoti na programme ya cérémonie na biso oyo tolateli ba uniforme lelo na banza biso nyonso tolandi pe tokomi à la page sika faki tobongama po tosilisa bambote Mosola twena kintwadi yesedeto tatanzila sinzili titwa sisula mu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa tungisa dio yevyengisa dio na telumbu kya wono tata mfumu mbanza zazubuke na wabindama mukuma kya kisalo tulombele kwa sedi yetu watutela mana beto bana bakutokuvana kya mbote Bika tokubike no moko tavana sedieto kyambote mukumbwa seye mwane ye mwana
tulombele kutovwanda, tulombele nkunga yesambu kele 6 avril kwa faki yesedeto sikatufoku de la sa Unzambi tumbanga inzandame umpila mpasi tuzungidiri na muzingo kyame tumbanga inzambiame semfukamene mamo yemfumo yasikira munzu akuyavelela enzame semfukamene pasizame ngeyezeyezo undoloke mumambi mamo yemfumo yasikira munzu akuyavelela undoloke mumambi mamo yemfumo yasikira munzu kuyavelela. Tusamba munkumbwase ye mwana itata mwanda velela lumbuke kyansamba nu mungonde yanja bonso widimketo dilo munkonga tata nzambi muto msabito bantu ntsatuza kumufila kutwena mwana kwe mala wawana minda betila mfumu wetu Yesu Kristo ngi bwazo la vuluza mutu bakomwa vananti kumosi yemivi ndumusu esedi yako kadi mutu fweti vutuka kaladia kamuna ntimeno momo maontono mavanga mena mukumake beto bambi tuto mendi ozayavu ngeyezo levu tula beto bantu to kala konsi ko kala nkumonsi yeban longo yibasonga luzolo ye kitula bampaka nu semi kwikizi alukonza yako mpovazino mulumbuki akele 6 avril tata nzambi mfumu wetu Yesu Kristo yenge tata mwanda velela fu tunabavila vana meso meno malelembo zolanga tufisanga bisadi beno nsoni ye tuvwezanga malwa ufuka mene vana malumeno mpasivu tuneni mbizeto kadinza ya mvimba niku mpasi unani utufisisa kadibei wakimwana kaka mukumakia mbizeto lufwa bimbevo zimvita ntatu ya mupila diaka beto ka twena yetini nukiankakako ngeyo kaka lututanina loankaka lindakala kimpovela keto valwena sa mumvita zeneto vanza sima diliketo mfumu kutadi masumetoko kadi tuzeidi ovongeye mfumu eto Yesu Kristo diwa fuila vananti mpasivo beto twabikwa bana banzambi tulombele luva monza ya mvimba tukamuafilika mputu Amerika Asia ya Oceania ngeibu avovavo ka vasala tadi vanantandwa tadi yandiko dalembe kunkulwa munatumweni vondambu zankaka munza zaki mukaka musake abantu bankaka muna luvuvamu yambula basola kimpovela mukubadi atisa kadi tuvu menga mabantu medikidi zinga vana meso meno mukumake kisitukutunwanise yebeto tunavoni tululombele
lwatukatu dila mpasivu luvamliza munza ya mvimba impasivu makanda imomo tuzidiye kuloko nemba nlungu mukumbwase ye mwana yotata Yankanu muna wantu wansiona Diono dira Onzo Zodiasu Kami Quisa che quisa ovanza Quando nawe na yon passi Muna wa ukadira Okuyanda langa Kape Onzambi zodia tiona Oyanda langa musifana bena Onvala Yesu ya tolo loa Kansi wavumbura kayo Kanafu wantu bekangwa Kansi nzambi kekangwa ko Kadinza biwasero ka Kwaye towantua Ensamu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangata nzambi wase yo ntwali wangata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaitotuka wa yakwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. Nesengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosibi nini po ebima banani bakobimisa panzisa kam mokili mobimba bayokia miram mokili mobimba bayokia ina nebo ba nyonso bapapa bazaki koloba même le bama na 21 eze pa na bino lisusu ki to lukango to lukana na maboka banani bino ngana za pre o ezali ke bapapa baluba kete o elobi nkamba bi o ekomana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango aloba ka be aloba ka tuko kokisa biloko wana to kokisa te e bandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa panzisa. Bonjour à tous et bienvenue. nyonso ekoleka na mokolo malelo mama safi okoloba nini mama balobe pai nawe tono mingi papa Makiona. Leo sikukuu, siku ya 26 mwezi wa 8 mwaka huu tunao hapa Nkamba Yerusalemu, siku ya 3, siku takatifu, siku ile tunaitaka kama Mercredi Solution. Tunaona kutoka Wambuta katika kanisani, tunatoka kanisani kuhubiriwa kwa baba Kisolokele Charles anetupatia katika mikanda yake 2 kusikia mahubiri makubwa. Tulikuwa pamoja na baba mheshimiwa mkubwa ndiye Papa Mwambaza, Papa Songanzila,
Papa Kapita Yerusalemi, ni tunatoka nje hapa Nkamba Yerusalemi kwa kuweza kupokelea kutoka kwake. Tunaona fanfare musicien Kimbangiste weko na imba wimbo mzuri kwa kuweza kupokelea baba mheshimiwa mkubwa. Kweli leo ni siku kuu, tunaalikwa sisi wote katika Nkamba Yerusalemi kwa kuweza kuona neno kali na kusikia iko na pitika hapa Nkamba Yerusalemi. Tuko na furaha kubwa kabisa kwa kuona kama neno hii wa baba watatu walisema, wa baba Bwana walisema. Merci maman. Biso nyonso tozali kozela obimi ya papa conseil directeur ya sa divinité papa Simon Kimbangu ezali bongo papa Fumamaka yende azalaki kolakisa utupe kolakisa elongi ya tata Molimo Mosatu na kati ya tempelo esantu oyo emonelaki utana esanga ya patamo oyo bato bamonaka yango nde oyo biso oyo tozalili awawa pamba te mayo tosalelaka esi elobama uta kala uta na premier veni ya kolo Yesu Kristu ya koloba ke na kolongola mae nyonso epai na bino bayuda na kotindelango na libota mosusu ebotelango mbuma mama Safi maloba epai na mama Safi. Matondo mingi tunaona kutoka kwa baba mheshimiwa mkubwa Kibangizo ye! Tata Fumonazo ye! Papa Zonyozilo ye! Kapita Yerusalemi ye! Tata Fumonazo ye! Wala tunaona kupita kwa baba mheshimiwa mkubwa ndiye papa Mwambanza, papa Zonyanzila, kapita Yerusalemi kwa kuweza kutuonesha kama leo ni siku kabambi. Tutaona neno ile mama Mwilu wa kambo wetu walilaka kama leo ni siku kuu ile itafanyika neno mkubwa kwa kuweza kutufurahisha sisi wote wa Kimbangiste katika dunia mzima. Tuko hapa kama Yerusalemi, tuko na furahi kubwa kabisa kwa kuona kama sisi wote tunaalikwa. Tunaona kusini, kaskazini, mashariki, magharibi wanajaba kama Yerusalemi kwa kuweza kupokelea na kuona neno na kufika cheme kwesi saesenka. Tunaona mambo mingi sana haiko ya kilio kati ya furaha kubwa kabisa kwa kutufurahisha hapa Yerusalemi. Afu papa. Merci mama Safi lelo biso nyonso leo tozali kote kolobelango témoin ya tata Nzambe biso batu témoin ya biso bato tata Nzambe biso nyonso tokotala mai nini makoleka na mokolo ya lelo ya mercredi moko spécial ezali lokola ba mercredi nyonso te ezali lokola ba mercredi nyonso te lelo ezali mercredi moko spécial yango tozala na biso ya matoi esika nini mai nyonso ndenge litomba ye mo tata Molimo uta 1897 uta 1921 ya koyebisa biso te makambo nyonso ya liloma na ye ekobanda kuna na mboka ya Kongo Brazzaville mai nyonso litomba ekobandela
katika dunia, kwani shetani anasimama kwa kuweza kuharabisha wenye kuwa watoto wake wa kweli. Ni wanatuonesha kama Papa Simon Kimbangu Kyang'ani anasema kama tujitengeneze sisi wote kwa kuweza kupokelea neno kabambi itetufikia siku ya leo. Tuko hapa Nkamba Yerusalemu, fasi tunaona ushindi wa dunia mzima, fasi tunaona Afrika, Ulaya, Amerika, Asia na Oceania weko hapa Nkamba kwa kuweza kupokelea neno mkubwa. Itafika siku ya leo yenye kusemewa kwa wababa watatu watakatifu katikati yetu. Ni tuko na furaha kubwa kabisa kwa kufurahisha Nkamba Yerusalemu, kwani dunia mzima juu pia yenye kufunguliwa, tupate kwa na moyo safi kwa kuweza karibu na Mungu wetu. Ndiye Baba Simon Kimbangu Kyang'ani anetuaga kama neno linakuwa karibu, kwani mtu na mtu ejisafishe, ejiokoe, sisi wote tupate kuokolewa kwa neno hii kabambi walimwachia kuko wapapa mvuala kwa kuweza kujenga Nkamba Yerusalemu. Sisi wote tukue kumkongo yake kwa kuweza kufuata ile anasema, kwa kufuata ile anatuonesha kama tufanye hivi tunafanya, kwani tupate kuokolea. Ni furaha kubwa sisi wote, kwani tupate kuokolewa. Mwenye kushika amri ni ule ataokolewa, au shike amri au utapata wokovu. Tuko nenda pamoja hapa Nkamba Yerusalemu, kwani dunia nzima inaangalia macho katika Nkamba Yerusalemu. Wewe Kimbangiste, wewe unasema nini? Kwani siku ya leo siku kuu ile tutaona masemo mingi, mambo mingi katikati yetu, kwani tuko na furaha kubwa kabisa. Tunaona ile iko pitika katika Nkamba Yerusalemu, ilisemewa kama na Senka tutaona mambo mingi katikati yetu, mambo ya mzuri kabisa itetonekanikia. Ni Papa Simon Kimbangu Kyang'ani, mheshimiwa mkubwa, anatonesha kama tukue katika amri, tukue na mapendo, tukue na amri, tukue pia na kazi, kwani tukue na mapendo ile iko kama vile mawingo. Kama tunaungana sisi wote tutafuata neno ya mzuri sana. Tunaona fanfa musicien Kimbangiste wanejitenga, tunaona pia fanfare musicien flutiste weko pale, tunaona dirija Mvula Kintombo eko pale, tunaona pia wasirve ya Kimbangiste weko pale, tunaona waskute, tunaona wa Croix Rouge, tunaona wa Mbuta, tunaona waaminifu, tunaona aski. Sisi wote tunafurahiwa kwa kuweza kona na kusikia neno kabambi yenye kutufikia katika Senka ile Papa alisema kama tutaona mambo mingi wa baba na wa mama. Sisi tujitakase, kwani tupate kupata neno hii ya hekima ya mzuri kabisa itetufikia katikati yetu. Ni tuko naenda polepole kwa kuchunga baba mheshimiwa mkubwa Papa Simon Kimbangu Kyang'ani mwenye kuwa katikati yetu kwa kutuonesha kama tunakuwa hapa, tunafika hapa, tuko hapa, tunataka kufika. Yeye anatuonesha kama tunafika deja, kuna bakia paka kidogo yeye afungule, kwani mtu na mtu apate yake ya mzuri. Ni tuko naenda polepole wa baba na wa mama kufurahiwa Nkamba Yerusalemu. Kimbangismo wala tuko na furaha kubwa kabisa kwa kupokelea baba yetu ndiye Mungu katikati yetu, kwani tuko na furaha kubwa kabisa kwa kusikia mwimbo mzuri sana. Tuko naendelea polepole kwa kufurahisha Nkamba Yerusalemu, kwani yote walilakiwa watetonesha siku ya leo kwa kusema kama tuko hapa Nkamba Yerusalemu, Afrika, Ulaya, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, sisi wote weko na tuchunga kwa kuweza kupokelea neno kabambi iko katikati yetu. Wa baba na wa mama tujitakase, tukue watoto wa amri, tuone
kuokolewa. Baba Simoni Kimbangu Kiangani anatuonesha kama leo, siku ya leo, siku ya tatu, siku ya mama Mwilu Mariki Awanga, siku ile tunasemeka kama mercredi solution, kwani mama Mwilu Maria alibeba uzito wote kwa kuweza kusema kama leo siku ya tatu, kama uko pamoja naye, uko karibu naye, atasikia na tetubebea mateso yetu kwa kuweza kutufikishia kwa Baba Simoni Kimbangu Kiangani. Avu papa. Merci mama, nakopesa ngai elobeli tozali kozela bobini ya banzambe na biso mpona programe oyo ya monene oyo ekosalema na mokolo mwa lelo ndenge tolobaki mercredi ya lelo ezali mercredi ya ndenge mosusu yango toakwatire attention na biso bandimi ke tosalela misu na matoi pamba te biso nde tozali batemoin banzengeneke na mayelo tozali koleka et surtout awa na kamba nouvelle Jérusaleme kolo Yesu Kristu na boyei na ye ya mbala liboso una na bayuda bayekoli na ye ya kolo Yesu bazali kotuna kolo malamu kolo Yesu tozali koyoka mpe kolanda mayo nyonso ozali koyebisa biso. Eske makambo yango ozoloba na biso ekozala na ntango na biso to ndenge nini? Tozali kokomprendre eske osalama na ntango na biso to na ekozala nsima. Kolo Yesu Kristu azalaki clair ya koyebisa bango ke mayo nyonso bozali komona, mayo nyonso ezali koloba ekozala na 4e génération na ntango na bino te. 4e génération ngone eza nde ngai na yo oyo tose retrouve na lingomba ya tata molimo mosantu et surtout biso baye tozwami na ngonga oyo na ngomba esantu oyo ye moko tata molimo mosantu aza kozongela ntango nyonso ke témoin ya tata Nzambe ezali nde biso, témoin na biso batu ezali nde tata Nzambe. Donc tomipesani batémoin, tomipesani batémoin yango wana biso baye toza batémoin tata Nzambe tokoki kozala na erreur te, tose kontrole etamboli na biso pamba te esika touti toyebi epai tozali kokende toyebi te. Ngonga nde yango oyo ya kosala Nzambe na yo, ya kotika mabe mpe ya kolanda mai Nzambe azali kosenga et surtout azali kosenga na biso tozala bana ya botosi na malako na ye, botosi na programi na ye, botosi na malai nyonso azali kosenga na biso mpe na mai azali kotina biso pamba te ezali nde bolamu na biso. Ye moko azali koloba ntango nyonso mutu mwindu pasi ne umeli 4400 ans oyo ezali ntango na yo motu mwindu balinga te. Tata Nzambe akolonga kaka mutu mwindu akozongisa biso na esika na biso ya liboso poto gamba motu. Voilà na ngonga moke tokomona bobini ya banzambe na biso bango wana to prêter attention maloba epai na yo mama safi mama bebe. Oui, papa! ekopesa bana papa fumwa longo
mheshimiwa mkubwa kwa kuweza kuomba ubarikio. Sisi wote tubariki kama sisi tunapata ubarikio, wa familia yetu pia watapata benediction. Tuko kumbele ya baba mheshimiwa mkubwa, tuko kumbele ya Papa Fumwambanza, tunasikia mwimbo mzuri sana kwa kutoka kwa baba mheshimiwa mkubwa. Tufate. Asante. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tosengi limemia tobanda milulu na biso ya mokolo mwa lelo. Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Du monde, Église universelle. Congo Brazzaville, oyez! Congo Brazzaville, oyez! Congo Brazzaville, oyez! Congo Angola, oyez! Congo Angola, oyez! Congo Angola, oyez! Oyez, oyez, tuku Diamakanda Yezindinga. République démocratique du Congo, oyez! République démocratique du Congo, oyez! République démocratique du Congo, oyez! Maboko, s'il vous plaît. Kamba, oyez! Kamba, oyez! Kamba, oyez! Oyez, oyez, oyez! Yelusele Midiampa, Dikundanga, Tata Nzambi, Fumu Isu, Yetata Mwanda Velela. Tokomi na suka. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Simon Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela, Wazola, Wale Mizola. Yandi kaka, Yandi kaka. Bukolimbisa, pwete tuzali kolandama à l'international. Ngadi fwene mubete mutela mumuki Kongo kasi talakaka. Ngadi mudingala. Ne mikile ya musika bakolanda kama kamoni soleka na Yerusalem. Yangana bukolimbisa tosala ngona mukile papaya. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Papa et Maman Kimbanguiste, nous sommes aujourd'hui le 26 août 2026. Autant vous dire qu'il y a exactement un quart de siècle, soit 25 ans,
jour pour jour, depuis que notre Dieu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, a pris les rênes de son église. Un dimanche 26 août 2001. Papa et maman, deuxième observation. Le colonisateur a commencé sa libération de cette église en République du Congo, à Brazzaville, le 2 juin 1958. Et c'est toujours au Congo-Brazzaville que les grands actes de reconnaissance se sont accomplis en vue de rehausser le prestige du Papa Simon Kimbangu et de son œuvre. Voilà qu'aujourd'hui, étant donné que tout commence en République du Congo, nous allons vous présenter le programme venu de ce pays frère, de la plus haute autorité de l'État, son Excellence Denis Sassou Nguesso, président de la République, chef de l'État, garant de la nation. Nul ignore qu'il y a 2 mois à peu près, il s'est déroulé en République du Congo, principalement Brazzaville, une grande cérémonie de décoration. Et dans ces décorations, notre Dieu, Papa Simon Kimbangu, était mis à l'honneur. Nous avons tous suivi cet événement. Et il a donc plu à son Excellence, Monsieur le Président de la République, de dépêcher ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, pour venir remettre la médaille, le diplôme, le trophée à son lauréat, qui n'est autre que notre Dieu, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Le programme s'articule de la manière suivante. Nous allons suivre le mot de circonstance qui sera prononcé par le révérend Sylvain Solengue, conseiller principal en charge de l'évangélisation, mais qui tient l'intérim du directeur du cabinet empêché. Suivra le mot du représentant du président délégué du Collège exécutif national de la République du Congo. Viendra la lecture du discours du chef de l'État de la République du Congo et la décoration du chef spirituel représentant légal, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, par notre frère Papa Etou Alali Armel, de par son titre de directeur national de la Fondation Papa Simon Kimbangu en République du Congo. Viendra la remise effective des médailles, trophées et diplômes à sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. Honneur au chef spirituel et représentant légal, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nous suivrons son message et la prière finale. Il y aura à la fin la prise de photos à la fin de la cérémonie. J'invite par conséquent le révérend Sylvain de venir prononcer le mot de circonstance à l'occasion de cette cérémonie.
nani parasol eza te oyo Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, mot de circonstance à l'occasion de la réception de la médaille de l'Ordre national des mérites congolais, décernée par son Excellence Denis Sassou Nguesso, président de la République du Congo, chef de l'État et garant de la nation, couplé d'un diplôme et trophée d'honneur, des palmes d'or internationales exceptionnelles, des paix décernés par le réseau de journalistes et communicateurs et chercheurs pour la promotion et l'émulation du citoyen et par l'organisation des jeunes congolais dénommés Jeunes 242 à sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'église kimbangiste. Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, mercredi 26 août 2026. Révérend membre du corps ecclésial, réjouissant et magnifique de venir partager ce moment historique et de beaucoup d'enthousiasme que nous offre une fois encore sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, à son Excellence Denis Sassou Nguesso, président de la République du Congo, chef de l'État et garant de la nation, venait de décerner une médaille de l'Ordre national des mérites congolais pour l'œuvre globale et immense que le chef spirituel et représentant légal a accompli à travers le monde, particulièrement en République du Congo, qui le gratifie de manière particulière. En effet, l'opinion tant congolaise qu'internationale avait suivi il y a près de 2 mois maintenant la cérémonie organisée au plateau de 15 ans, le siège national de l'église kimbangiste en République du Congo par l'État congolais, représenté pour la circonstance par les chanceliers des ordres nationaux. Le collectif des jeunes congolais ainsi que la presse congolaise avaient activement accentué les mouvements de sensibilisation et de conscientisation y afférents, ayant abouti à l'organisation matérielle de cet événement historique, hautement symbolique et très significatif. L'importance de cet acte majeur émanant d'un État souverain à l'égard d'une institution religieuse, en l'occurrence l'Église kimbangiste, est la démonstration parfaite de la considération, du respect et de l'attention sans cesse soutenue que la République du Congo, à travers son guide éclairé, son Excellence Denis Sassou Nguesso, lui a toujours témoigné et explique les excellentes relations qui existent et qui ont toujours existé entre la République du Congo et l'Église kimbangiste depuis sa reconnaissance dans ces pays frères, encore colonie française, le 2 juin 1958 jusqu'à ces jours. En recevant ce couronnement venu de loin, mais aussi de près, dès lors que la République du Congo est l'un des 3 piliers du kimbanguisme, le chef spirituel et représentant légal de l'église kimbangiste, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, ne peut nullement s'empêcher de souligner les nombreux et significatifs actes de bravoure posés par l'État congolais en faveur de l'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu et qui ont contribué à la vulgarisation et à l'universalité du kimbanguisme. Outre le fait que la République du Congo est le tout premier pays africain à avoir accordé au kimbanguisme la tolérance et la reconnaissance officielle, il est également imprimé sous
la directive de son Excellence Denis Sassou Nguesso, président de la République et chef de l'État, un magnifique et historique timbre postal avec l'effigie de Papa Simon Kimbangu. C'est fait en 1987, année de la célébration du centenaire de la naissance de Papa Simon Kimbangu. D'année à année, l'État congolais a toujours accordé à l'Église kimbanguiste toutes les facilités pour son implantation locale à travers le pays, en dépit des turbulences qui la secouent d'ici et là. C'est ainsi qu'on a vu des dernières années la personne impliquée personnellement à la relance et au l'Église kimbanguiste au centre pilote de Kunzulu dans le fini district de Ngabe. Une manière forte de reconnaissance envers les productions agroalimentaires kimbanguistes dont le peuple congolais est le premier bénéficiaire, surtout que ces produits sont internationalement reconnus pour avoir été acceptés au Salon de l'agriculture de Paris en 2024. Aujourd'hui, il y a bien des consommateurs illustres dans la classe dirigeante congolaise qui vantent la valeur bio des produits agricoles issus de Kunzulu. Ces multiples réalisations, notamment son soutien au centre agropastoral de Kunzulu, fit un modèle de résilience et de foi au service de la postérité de nos nations. Nul n'ignore que le site de Kunzulu est devenu une source de fierté tant pour l'Église kimbanguiste que pour la République du Congo tout entier, car il s'y développe chaque jour des projets agricoles importants qui incarnent l'engagement profond de l'Église kimbanguiste et de son chef pour l'autosuffisance alimentaire et pour le développement durable porté par des valeurs spirituelles fortes. On ne peut pas ne pas évoquer l'audience historique, la première du genre que son Excellence Denis Sassou Nguesso avait accordée à sa divinité Papa Simon Kimbangu Kyangani à Brazzaville le 2 juin 2022, qui fut une marque indélébile dans les relations particulières qui lient l'État congolais à l'Église kimbanguiste. C'est donc avec une grande admiration que tous les kimbanguistes rangés derrière sa divinité Papa Simon Kimbangu Kyangani joignent leurs prières à celles de tout le peuple congolais afin que les efforts constamment déployés par la République du Congo et son président, qui élève pour ainsi dire les valeurs fondamentales du kimbanguisme, soient couronnés de succès et assurent à la population congolaise et africaine des lendemains meilleurs grâce aux enseignements de Papa Simon Kimbangu qui prônent les valeurs de la paix, de la liberté, de la justice, de l'égalité entre les hommes, de l'émancipation totale et du travail que relaye sans cesse sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kyangani. Révérend membre du corps ecclésiastique kimbanguiste, tout grade et toute fonction confondue et tout protocole observé. Papa et maman croyants kimbanguistes et sympathisants, chers frères et sœurs dans le Seigneur, la cérémonie de ce jour revêt aussi un caractère prophétique, car jadis annoncé en 1983 par lui-même son éminence Papa Diangenda Kuntima Joseph, premier chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste. Étant donné que chaque chose a son temps, c'est aujourd'hui avec sa divinité Papa Simon Kimbangu Kyangani que cela se réalise enfin. Voilà un aspect supplémentaire qui confirme que les deux êtres consubstantiels sont la réincarnation de Papa Simon Kimbangu, Dieu le Saint-Esprit. Nous ne saurons terminer ces mots
sans renouveler les remerciements de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, à son Excellence Denis Sassou Nguesso, président de la République du Congo, chef de l'État et garant de la nation, qui ne cesse d'accorder son attention toute particulière à l'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu, tant pour son expansion que pour sa protection. Qu'il daigne agréer la joie immense et la reconnaissance de tous les kimbanguistes disséminés à travers le monde pour ce geste en l'honneur de leur chef suprême, sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Que l'Esprit Saint continue de l'éclairer, de l'inspirer pour davantage de meilleures actions pour le progrès des peuples du bassin du Congo et de l'Afrique qui doivent œuvrer à bâtir un monde de paix, d'amour et d'harmonie. Les remerciements de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani s'adressent tout autant au réseau de journalistes, communicateurs et chercheurs pour la promotion et l'émulation du citoyen qu'à l'organisation des jeunes Congolais dénommée Jeunes 242 pour leur implication au rehaussement du prestige de Papa Simon Kimbangu et de son œuvre salvatrice et libératrice. À vous, les délégués venus spécialement du Congo pour leur remise à notre Dieu, que l'Esprit Saint qui vous a guidé dans la paix jusqu'ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, vous guide aussi dans la paix à votre retour en République du Congo et qu'il vous protège tant en famille que dans l'exercice de vos responsabilités respectives. Que vive la République du Congo, que vive l'Église kimbanguiste, que vive les décorations décernées à notre Dieu, que vive sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Nous vous remercions. Na komba tata mwana pe tata molimo santo sima ya liloba ya lingomba à travers le cabinet, nous demandons très respectueusement aux représentants du président délégué du collège exécutif au Congo-Brazzaville de passer devant pour prononcer le mot qu'il a envoyé. Vous avez lu. Ce n'est pas mon avis. Merci Nakombo na tata mwana pe tata molimo santo. Liloba otoko pesa ezali pona kosala introduction pour na cérémonie ya remise ya trophée pe diplôme kopesa pe ba médaille epai ya papa mokonzi ya bule Papa Simon Kimbangu Kiangani oyo azali mokonzi ya lingomba ya kimbangiste kati na mokili mobimba na kombo ya tata mwana pe molimo mosanto biso bana na yo ya Congo Brazzaville totindami na lotomo ya papa président du collège ya Congo Brazzaville le révérend pasteur
et tout obami Brice Voltaire yende liso na yo kuna na kati na Congo Brazzaville mobimba toye délégation ya 3 personnes to batu misato ngai wa bino mumbu na bino mama chef ya département ya évangélisation et mission à l'église la révérende Maungu Lunkeba Angélique Père tozali na papa président inspecteur ya collège papa Andon Bertin Pelisusu tozali na papa secrétaire national ya biso ya collège exécutif national ya Congo Brazzaville Nantina ya kotalisa maye malekaki na mokolo ya dimanche 23 août 2026 na centre d'accueil kimbangiste ya plateau de 15 ans na Brazzaville kati na biso tozali pe na papa conseiller ya cabinet ya chef spirituel yepe azali directeur national ya fondation Simon Kimbangu kati na cabinet ya chef spirituel pe azali na mokuma munene azali chargé ya sécurité na kombo ya papa etu Alali Armel po ete makambo ezali penza minene na mokolo mwa lelo. Notez bien mokumba epesamili biso ezali boye kotikela bino papa mokonzi ya bule mabonza minene oyo euti na Congo Brazzaville na lotomo ya son excellence papa président ya Congo Brazzaville papa Sassou Nguesso mabonza yango elobi boye ya liboso toyei ezali libonza na kombo ya trophée ya palme d'or ya mibale ezali libonza ya diplôme international ya la paix c'est-à-dire ya kimia oyo ezali kolakisa elonga to victoire monene na ndenge nini banani bayaki kotika mabonza yango foto yeba yango ezali na lisanga oyo bazali na kati ya réseau international ya ba journaliste me bango bazali ba non kimbangiste me nzoka nde batelelaka biso ndenge makambo nyonso ekolekelaka oyo bayaki kotalisa misala na bino ya kitoko tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani na ntina ya kopesa ba témoignage oyo toko préciser d'abord que ba journaliste na bakosalaka na ba enquêteur anonyme ba enquêteur wana toyobi bakombo na bango te me bakosalaka yango na ndenge bayekola mosala lisusu mobembo na bino ya 5 mois na Congo Brazzaville oyo okomelaki biso le 22 mai 2022 omibombaki te mpona basivilité bokutanaki na mokonzi ya mboka papa Denis Sassou Nguesso le 2 juin 2022 boyambamaki malamu na délégation nyonso pardon na kotanga très respectueusement kati na ba conseiller direct na yo papa ozalaki pena moko kati na bino papa général Zako Bituvwidi asalaki pe parti ya délégation wana pe na mosusu balakisaki bizaleli ya malamu oyo etoucheke attention ya papa président ya République du Congo mission na bino ezalaki monene à savoir volet agriculture na cadre ya kolamusa misala nyonso ya lingomba oyo ekufaki ndakisa bokendeki na centre agro-pastoral ya Kunzulu le 9 juin 2022 elonga ya papa mokonzi ya elongo na papa mokonzi ya mboka papa Denis Sassou Nguesso
oyo atiaka pe importance mingi na makambo ya agriculture. Ba journaliste wana balobelaki pe ba centre agricole na biso ya République démocratique du Congo. Exemple, Plateau Bateke, Kinkewa, etc. La liste n'est pas exhaustive parce que ezali misali ebele nyonso wana nzokande bayebi yango po balobelaki yango kuna na centre d'accueil ya plateau de 15 ans kuna na Brazzaville. Lisusu na niveau ya ba média mise en place ya antenne ya Ratelki na Congo Brazzaville oyo ezalaki liboso na biso te kasi esalimaki na boyei na yo na 5 mois. Bozongi na yo botikelaki biso bakapita po na kolandela ba plan ya travail ya misala nyonso pamba te nyonso ebandaka na Congo Brazzaville. Lelo yo na niveau ya santé kuna na Brazzaville bilembo pe ezali. Na niveau ya éducation bilembo pe ezali. Na niveau ya agriculture lisusu bilembo ezali kaka seko bakisama kalakala mingi te na mandombe bapesi biso lisusu mabele epai na yo tata mokonzi Bule boto tia milona. Constat basalaki ezali boye makambo nyonso wana ezali kosalema na kati ya discipline pe kimia la paix pona ba jeune pe population mobimba. Papa mokonzi Bule bango bamoni ete ozali modèle to référence monene oyo esengeli tolanda. Même na niveau diplomatique bozali na ba très bonne relation par excellence na bokonzi ya mboka. Bokeseni ya kitoko emonani par rapport na bamosusu. Exemple, kosalela kaka bomengo ya mokili, kosala ba voyage, koluka ba voiture, kosala ba affaire. Mais biso basali constate epai na yo papa na biso mokonzi Bule ezali lolenge wana te. Différence ezali monene koleka. Na niveau ya ba jeune tozali kosala le tout po bazala na éducation morale ya kitoko grâce na yo papa mokonzi Bule. Ba action nyonso ya misala nyonso ezali kosalema kati na kimia sur tous les plans. Na niveau ya accueil solo c'est solo papa yo ozali papa ya mabota. Okoyambaka moto nyonso kati na simplicité. Kolia ya ofele, kolala ya ofele, ba chantier ya construction. Ebele kutu ezali lisusu kotongama po na boyambi bapaya. Net sika boye tozana kati na botongi ya Nzanzalonga. Ebongo aéroport. Lingoma moko te kati na mokili asili kosala eloko ya modèle wana. Ebongo bateau de pêche. Bongo soki totangi ba bulldozer. Soki to makambo eza ebele oyo ezali kosalema na ntina na ndengo ezali kotambulisa biso. Yango wana mokonzi ya Congo Brazzaville atindi ba membre ya réseau international ya ba journaliste po ba décerner bino papa mokonzi Bule ba décoration nyonso oyo esengeli pona monene na bino. Bobini meilleur motambulisi na ba plan nyonso po ozali incomparable papa mokonzi Bule. Tika tolo bango po tango ekoki batata na ba mama. Voilà pourquoi vous méritez bilembo ekokani na monene ya misala na yo. Donc, ozali nanye. Solo c'est solo papa Simon Kimbangu Kiangani ozali nzambe molimo santu. Kosimba. Komeka. Yandikele. Solo papa ozali nzambe molimo santu. Papa,
mingi elobami awa me esili nanu te tokomi na tango ya kopesa elobeli na papa Etu Alali Armel conseiller na yo na cabinet na yo oyo azali chargé na sécurité pe azali pe directeur national na tina na misala na yo tosuki nanu wana na kombo na tata mwana pe molimo santu papa Etu Alali Armel, s'il vous plaît, avec tout le respect, ngala ekomi ya bino. Na kombo ya nzambe tata mwana pe tata molimo santu. Kimbongisto ye. Kimbongisto ye. Kimbongisto ye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani na komba nzambe tamoli musantu avant totanga mokanda oyo ya liboso oyo wuti na président de la République toko sala résumé muke poto compléter mama pona nini mokonzi ya mboka papa Denis Sassou Nguesso azwaki décision oyo ya le 20 juin 2026 ezali parce que atalaki misala oyo papa za kosala na mokili ya Congo Brazzaville kobanda 1974 oyo asengaki ete bafongola centre ya liboso na Gaboma na 1983 ake kolance Kunzulu eyaki tout justement tango oyo tata mokonzi ya mboka papa Denis Sassou Nguesso na Sassou 1 tobenga ngo ndenge wana donc na pouvoir na ya liboso alonsaki plan quinquennal programme na ya société oyo ezalaki na élection présidentielle ya 1982 tobenga ngo plan quinquennal 1982-1986 tango a lancé plan wana alobaki boye autosuffisance alimentaire d'ici 2000 ba congolais nyonso bakota makambo kolona pe kobokola papa de Ngenda dans le temps akendaki na Kunzulu po akende kopesa maboko na plan quinquennal wana alonsaki misala ya Kunzulu tolonaki makambo ya ndenge na ndenge na Kunzulu ndakisa coton oyo ebanaki kosunga usine na biso ya Mfilu Soteski kote tegamaki mingi kuna utaki na Kunzulu tolonaki cacao tolonaki café tolonaki masangu biloko ya ndenge na ndenge on pouvait estimer plus de 500 hectares réalisés. Il y a des cultures variantes. Alors, et ça qui était, ça qui succès à ma casse, mon konziamboka a sepelaki. Dans le temps, à Tindaki, Baneko Benga Bango, ba commissaire politique, il y a le poule, feu papa Obamitou, à Kenaki na Kunzulu. Na mois ya juillet 1986 kuna andimaki na bosolo misala papa daki na kuntima oyo monanaki apesa ye rapport pe na mokonzi ya mboka pa kendaki kuna mezaki d'une manière officielle te akendaki na ndenge na ye oyo asalaka pour ke asauve misala na mokuse
kunjulu ekonaki quelques difficultés ekangaki baporte toyebi ete papa Diangenda asimbaka mutu bapapa libre bazalaki mokolo yango na bapapa Doneta bapapa Bobé na papa Dintele na mama Mfumolongo mama Mvete papa alelaki nini abi misala o na moni pasi na moni ekokufwa mais alaki papa libre ete tata soki aye akozongisa nyonso tata ayaka te aye tokomi na 2021 tata mokonzi ya bule apesinga mission abi na ngai malamu na kotinda oyo kosoma batracteur misatu mpo na lingi nazongisa misala makasi ya kolona mpe kobokola nzala makasi ekoya na mokili na 2022 mokonzi ya mboka son excellence Denis Sassou Nguesso a invité na Brazzaville toyebi voyage wana ndenge lekaki le 28 mai 2022 papa Katisi le 2 juin bakutana mokonzi ya mboka mokonzi ya mboka yambie basololi papa pesi ye posa na ye ndenge obengi ngai na ntina ete nazongisa misala ya kunzulu ye palobi na papa yango na banaki kozela nga mpe na sepeli kimbongiso ye bomba papa okolimbisa ngai naloba likambo wana nzambe na ngai ntango tokomi na ntango okangisa foto audience esili na esengo nyonso mokonzi ya mboka azalaki na esengo mingi pamba te oyo papa alobaki na ezalaki makasi wana mwena aloba eza te ntango tokomi na ntango ya foto baprotocole d'état balobi papa aleka na gauche mokonzi azala na droite mokonzi ya mboka aboyi alobi non papa oleka na droite ye na gauche papa akende na gauche na respect nyonso ndenge papa azalaka na respect ya bachef de l'état mwana mokonzi ya mboka mama Stella Sassou na conseiller na ye dans le temps azalaki conseiller lelo akomi ministre mama Lydie Mpongo basengi na mokonzi ya mboka ete son excellence limbisa biso baprotocole baza na raison papa efa aleka na gauche mokonzi ya mboka alobi te ndenge wana te mpo na nini ndenge wana te pamba te ngai na ye mokonzi nde ye akati likambu baprotocole nie mwana na ministre kimia papa aleki na droite bafoto ezwami esengo monanaki juste na mois ya février déjà première récolte to récolter biloko ya ndenge na ndenge mokonzi ya mboka asepelaki mingi na mokuse kunzulu faito kopesa rapport na mokonzi ya mboka le 1er avril 2023 tokomi atuni papa olingi nini yo sali ya yo na moni makasi na yo olakisi ngai toza soda ya solo nga mpe naza militaire sikoyo nga nasala nini papa alobi na ye kopesa rapport ya mosala mpo nazongo continue kosala papa napesa yo nini na ye kopesa rapport mpo ete nazongo kosala mosala esili likao mosusu te mokonzi ya mboka etushaki ye makasi apesa ye baorientation na baministre ndenge nini bakoaccompagne kunzulu rapidement kunzulu tokendaki korepresente mokili ya Congo na salon international agroalimentaire oyo abengi na kombo ya SIAL Paris esalamaki du 19 au 23 octobre 2024 na Paris oyo etambusamaki na ye moko président Emmanuel Macron elembo oyo totaki na SIAL toye nango mpe po ete mokili emona oyo tokendaki kosala na SIAL Paris elembo ya SIAL Paris yango oyo kunzulu mokonzi ya mboka asi aorganize bafoire mibale ya minene
édition Liboso Zalaki du 20 au 26, donc du 5 au 15 février 2026. Car Nambula Oyo, na debi année, Asalaki foire ya monene ya makambo na peko bokola. Kunju Zaki représenté, Abimaki projet ya Liboso o etali makambo bio, oza kolo na loso ya Liboso na Congo. Kunju kaka na neo pekaka. Basalaki deuxième édition en foire du 5 au 20 août et au Kangama dans quelques jours. Kunju Bazaki représenté, Azali toujours pour même Akametali Kolo na loso bio, soja bio, bilanga ya bio na Congo. Na Simawana, Kunju accompagner l'État na makambo ya ndenge na ndenge Kolo na peko bokola. Tel que ba semence, oyo l'État si quoi ça ko salela na ba ZAP, les zones agricoles protégées, na Boko Songo, na kati ya Bwenza, Ezouta, na Kunjulu, pe na Nkamba, et sika ya le grand ingénieur en agroalimentaire, papa André Mbenza. Alors, tokotanga décision o epesaki mokonzi ya mboka, nzela po ete amatsa Kunjulu to a décoré ma pasteur kimbangiste na ordre national et à paix. Na kati ya décision oyo, batu nyonso baza na kati ya zalaka ba militaire na ba policier. Pambate bango batalaka makambo sécurité ya ekolo. Mais likamako kamwa ba kotisi ba pasteur kimbangiste. Et c'est là qui polémique makasi. Mokona mboka lobaki boyi. Pourquoi ba kimbangiste? Pambate ba kimbangiste baza koyana makambo mibale. Ya Liboso Kunjulu pour la sécurité alimentaire, pour l'accès facile na biloko za bio ozo pesa ba maladie pe pour na fanfara kimbongiste o azali ko soutenir makamba kitoko o ekolo za ko sala pour pesa makasi pe kimia pour na ekolo. Et ça là qui était batu nyoso ba bana ki nie pambate mokonza mboka zo ki raison. Tokotanga na kombo ya nzambe mwa moli musantu. Ezali mukande wuti na l'État. République du Congo, unité travail progrès. Présidence de la République, secrétariat général du gouvernement. Décret numéro 2026-210 du 20 juin 2026. Portant nomination à titre exceptionnel dans l'ordre national de la paix. Le président de la République, vu la Constitution, vu le décret numéro 86-903 du 6 août 1983, tel que modifié par le décret numéro 2010-335 du 14 juin 2010, désignant le président de la République en qualité de grand maître des ordres nationaux, fixant les modalités exceptionnelles d'attribution de la dignité de Grand Croix. Vu le décret numéro 86-896 du 6 août 1986 portant réglementation de remise et du port des décorations des différents ordres nationaux. Vu le décret numéro 2001-179 du 10 avril 2001 portant création et organisation du Conseil des ordres nationaux. Vu le décret numéro 2001-180 du 10 avril 2001 portant création de l'ordre national de la paix. Vu le décret numéro 2009-126 du 23 avril 2009 portant attribution et organisation de la grande chancellerie des ordres nationaux. Décrète. Article 1er. Sont nommés à titre exceptionnel dans l'ordre national de la paix au garde de l'officier, le révérend pasteur Etou Oman Brice Voltaire. Au grade de chevalier, le révérend pasteur Ngambou Arthur, qui est absent, Azam malade. Le révérend pasteur Badila Daniel,
le révérend pasteur Kinouani Emmanuel, le révérend pasteur Oba Mathias, Monsieur Etou Alali Armel. L'article 2. Les droits de chancellerie prévus par les textes en vigueur ne sont pas applicables. L'article 3. Le présent décret sera enregistré et publié au journal officiel de la République du Congo. Fait à Brazzaville le 20 juin 2026. Signé Denis Sassou Nguesso. Sikoyo, na cadre ya Elembo, tosengi na mama évangéliste azoba ba médaille au epesa makina ba pasteur kimbongiste na mokonzi ya fondation pour na kunzulu a remettre papa pour papa zongisela ye pour ezonga esika bato bazaki décorer symbole o elaksi ete biso basali tozalaki décorer toye nango esika ya moko lingomba ya simba po apambola lisusu koleka po epesa ndingisa prochainement tosala koleka po lingomba eke liboso na ndenge oyo ye moko azali kolingela. Ici parti à Liboso, nous avons ce micro na maman évangéliste pour clôturer pour notre partie officielle. Nous avons micro na modération, mais avant la modération, nous avons maman évangéliste pour être Yasukisa. Papa modérateur, à vous l'antenne. Na kombo tata mwana pe tata molimo centre biso banso tolandi mama na likambo remise de médailles trophée diplôme et pesami na tata mokonzi ya bule mokonzi ya lingomba yambo toleka na honneur na ye tola message na ye pe libondeli ya suka tolobi boye soki tosilisi awa mutu moko te aningana tovanda limemia epai tozali Mwalipa, mwamai ekopesa melabiso. Sikizali milulu très symbolique, très important au kene nengwanati. Wana décision ye moko tata mokonzi ya bule mokonzi ya lingomba azui pona biso bana baye. Sika boye na bite sukili loba suko etikali suna kat na bino. Papa mela mo continue suite. OK. Nous attendons Papa Armel pour la chancellerie. Azawap. D'accord. Donc le programme est zongi na maboko ya mouvement de la sociale de l'assurance kimbangiste. Allô.
Voilà, tozali kokoba kaka na programme ndenge bandeko na biso ya RC baye nango tosalela miso na matoi tolanda kaka continuité ya programme ndenge babongisi na mokolo mwa lelo yango tolobaka ntango nyonso epai nyonso tozalaka kaka ya kobongama. Voilà, tolanda nanu programme na bandeko na biso ya MSSK. Ok. Lukeba bivuga bengitusu lukuma lukandama ngi mpungi agendolo yolo Montela Manu Mpungi Lusungi Kandonga Lumonso ye lubakala lubaluka ye talakwentinu yolo Lusungi Kandonga Imvuka kiabinati bya parata lufinama
Ntangulu Ankanda Lwaluyalu Lwanti Lwa Congo Brazzaville. République du Congo, unité Travail Progrès, présidence de la République, secrétariat général du gouvernement, décret numéro 2026-284 du 14 août 2026, portant nomination à titre normal dans l'ordre du mérite congolais. Le président de la République, vu la Constitution, vu le décret numéro 86-903 du 6 août 1986, tel que modifié par le décret numéro 2010-335 du 14 juin 2010, désignant le président de la République en qualité de grand maître des ordres nationaux, fixant les modalités exceptionnelles d'attribution de la dignité de grand croix. Vu le décret numéro 86-905 du 6 août 1986, modifiant le décret numéro 60-205 du 18 juillet 1960, fixant les modalités d'attribution des décorations des ordres du mérite congolais, du dévouement congolais et de la médaille d'honneur. Vu le décret numéro 86-896 du 6 août 1986 portant réglementation de remise et du port des décorations des différents ordres nationaux. Vu le décret numéro 2001-179 du 10 avril 2001 portant création et organisation du Conseil des ordres nationaux. Vu le décret numéro 2009-126 du 23 avril 2009 portant attribution et organisation de la grande chancellerie des ordres nationaux. Décrète. Article 1er. Sont nommés au titre normal de l'ordre du mérite congolais, au grade de l'officier, centre agro-industriel de Kunjulu, département de Dieu-le-Fini, représenté par sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. L'article 2. Les droits de chancellerie prévus par les textes en vigueur sont applicables. L'article 3. Le président délégué sera enregistré et publié au journal officiel de la République du Congo. Fait à Brazzaville le 14 août 2026, signé Denis Sassou Nguesso. Mpungi Andimuru. Vundavana Fulu Kondoganikuka. Mpungi Akuan. Lusunsunguka Nkindu Lukandama Gi Mukunda Lukundantinu Mpungi Mungiekolo Apalata Kwa Tata Simoni Kimbangu Kiangani Mulutumu Lwa Ordre National de Mérite Lwa Nti ya Congo Brazzaville. Voilà. Voilà, wana tomoni ya solo oyo azali président motindami ya solo batindi ye po na koya kopesa médaille na papa mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani. Yango wana na rythme kaka ya fanfare kimbangiste bango wana bazali kopusana epa ya papa mokonzi ya bule po na kolatisa ye médaille d'or ndenge elobami utakala.
Voilà, biso nyonso tozala na esengo batata bamama pamba te ndenge tolandi mpenza maloba ya solosolo na 1987 likambo oyo elobamaka me lelo oyo ndenge tolobaka likambo na likambo ezalaka na ntango nango nde esepelisaki papa mokonzi ya mboka papa Denis Sassou Nguesso mpona kotinda mpenza baningina maboko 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 papa ye papa olimosatu oye esika tozali papa Makiona okozanga mpenza liloba te na komona ndenge nini décoration ezali koleka na Yelusalemi ya sika. Merci mama bébé Kapita ya kopesa ngai maloba ndenge tolobaki tosalela miso na matoi. Lelo ezali bongo nde 25 ans panda tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani akokisi 25 ans ya bokonzi ya chef spirituel pamba te azwaki yango azwaki yango na le 26 août na mokolo mwa lelo na 2001 lelo mpe le 26 août 2026 ekokisi bongo 25 ans. Voilà, 25 ans depuis 2000. Voilà, papa ye Diabu ye Koko Simon Kimbangu ye. Voilà, le patron de la 4e génération, papa mokonzi ya bule ye wana abimi penza po biso nyonso tomona ndenge nini décoration eleki na miso ya batu. Voilà, tozalaka na esengo soki tolobi tozali na nzambe na biso papa Makiona. Mama bébé Kapita yango tolobaka ntango nyonso ye moko mpe sa divinité papa Simon Kimbangu Kiangani ayebisaka biso ntango nyonso ke témoin ya mutu ezali tata Nzambe papa oyo exceptionnel biso paix international oyo epesi bino papa Simon Kimbangu Kiangani na réseau ba journaliste ya Congo Brazzaville. Papa Oezali, prix exceptionnel leader du Congo. Et pesami na papa Simon Kimbangu, Oezali Mokonzi. Oyo pesami ba jeune et à Congo Brazzaville. Papa oyo ezali prix d'excellence oyo epesami na sana papa Simon Kimbangu. Oyo papa ezali Palme d'Or international ya paix oyo epesami na journaliste international. Yabari. Décoration, il y a papa Mokonzi à bouler. Papa, yeah!
mfuma longo mfuma libungu. Kulula moko. Kabu dia bina tidak bendele wana fulukeno nolo. Bimvuka benvitusu lubaluka kulumonso nolo. Mongkuba manu andia tunanzi tusu mpundi. Papa ye! Zambu ye! Wala ese bandeli ya makambo ya kitoko. Ya moto moni penza e bandeli ya makambo ya kitoko. Dengeli ba ye penza kote koreka tabolimo mosatu. Mazali penza reconnaissant na likambo kitoko. Oyo papa mokonzi abule. Akendeki kosala na kati ya Congo Brazza kolakisa ya solo makambo nyonso eleki kitoko bato bazolia baloso ya bio makambo nyonso basodia makambo nyonso ezali ya kitoko kosepela oyo esepelisi papa mokonzi ya ekolo ya RC papa Denis Sassou Nguesso alobi ya solo moto oyo azali nani amerite mpenza bameda ya solo nde tomoni batindami na ye Marwana baye penza décoré papa Molimo Moussane papa Makiola. Merci biso nyonso touti komona maema uti koleka wa cérémonie ya kolatisa papa médaille ya kimia ya pe oyo ezali kolakisa ke ye nde mokonzi ya kimia oyo tozali koluka na mokili sur tous les plans eza pa ya motu mosusu te eza ya pa ya ye moko tata molimo mosantu sa divinité papa Simon Kimbangu Kiangani ndenge lingoma na elobei ke mai nyonso ya lingoma na ye ekobanda nanu na Congo Brazzaville simekoti na Congo mosusu aleke na Afrique eke na mokili mobimba lelo ezali bongo anniversaire ya bokonzi ya tata molimo mosantu uta le 26 août 2001 lelo le 26 août 2026 25 ans depuis sa divinité papa Simon Kimbangu aza na mutu ya lingomba ya Église Kimbangu atake chef spirituel ya lingomba ya tata molimo mosantu yango wana azali kosengela biso tozala kaka bana ya botosi nzambe azali lokola Moïse te oyo atikaki bana ezali na nzela ye akokomisa biso na destination mama bebe malepai na yo oui baba Makiola nde tolobi nzambe akokosaka te ye moko alobi ata butu eubeli ntongo ekotana likambo ate
ye moto azali na pouvoir pe makasi nyonso ya kobimisa yango pamba te oyo eleki na mokolo mwa lelo na date ya le 26 août 2026 ezali nde bolingo na ye nde ebongisamaki na mokolo mwa lelo Congo Brazzaville ebandeli ya makabo RC baye mpenza kolakisa ete ya solosolo abongi na lokumu abongi na décoration abongi na makambo nyonso pamba ke azali incomparable papa molimo santu oye wala balikola busaka moko balobi koko Simon Kimbangu oye tozalaka na esengo bapapa bamama soki otomboli ye otie mpe na esika na ye ye mpe ya solo alakisaka mpenza lolendo na ye esika avandi nzambe kati na bato nziampu mama sabi matondo mingi wa baba na wa mama mfalme wa mbingu na dunia mfalme wa ukimya ndiye baba Simon Kimbangu Kiangani anatuonesha siku ya leo après 25 ans tunaona Congo Brazzaville anakuwa kupatia remise ya médaille de la paix remise ya diplôme d'or kwa kuonesha kama tunaona Afrika, Ulaya, Amerika, Asia na Oceania kumbele ya baba mheshimiwa mkubwa mkonzi wa dunia mbingu na dunia mwenye kutupatia ukimya yenye kutoka ni kwake. Tunaona bendele ya hekima iko napita kumbele ya baba mheshimiwa mkubwa Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mungu wa mbingu na dunia, Mungu wa ukimya, Mungu katikati yetu, Mungu mwenye kutuchunga. Tunaona yenye kupita après 25 ans, tunaona masemo makubwa kabisa kwa kuona kama Papa Simon Kimbangu Kiangani depuis 1921 ilisemewa kama itafanyika ni après 25 ans ya ufalme wa Baba Simon Kimbangu Kiangani. Tunaona remise ya diplôme, tunaona remise ya kwa baba Simon Kimbangu Kiangani kwa kuonesha kama yeye ni Muumba wa mbingu na dunia, Mungu wa uzima, Mungu wa ukimya mwenye kutufungulia dunia kwani tupate kuokolewa. Tufuate amri, tufuate baba huyu, tutaokolewa. Tunaona kupita wasirbe ya Kimbangise weko napita kumbele ya baba mheshimiwa mkubwa kwa kuonesha kama tuko pamoja na Mungu wetu ndiye baba Simon Kimbangu Kiangani. Unamfuata na utaponeshewa, tuko naenda polepole avu papa. Merci mama Safi ya kopesa ngai maloba tozali toujours kokoba na défilé ya bandeko na biso ya mouvement social de la surveillance Kimbangise. Mama bebe kapita outi kolanda bandeko na biso ya protocole présidentiel na likambo etali kokangisa foto ya mokonzi ya bule na tata mokonzi ya ekolo na likambo ya mama yo nini yokangi na esika wana Papa bakiona likambo ezali ya mundele pe ya makasi tala papa mokonzi ya ekolo alobi papa molimo mosantu yende mokonzi ya bokonzi bosiko ngai na yo tokangami awa na kati ya ligomba oyo ozali awa ozali koyeba grandeur ya papa mokonzi ya mboka ya mokonzi ya bule te tala mokonzi ya ekolo ye alobi yende mokonzi ya bakonzi nyonso ifo ozala mozimbisi soko ozali mozimbisi nde okokota bonzambe oyo mpenza dute soko ozali sala balati ozali tobia nde okokota dute me mokonzi ya ekolo ye ya ntimi na kati ya RC ndenge tolobaka Brazzaville ebandeli ya makambo ya kitoko yango mpe otomoni lelo mpenza bandeko na biso ya RC paye mpenza kotombola mpe kolakisa misala oyo ye asalaki ya kitoko na kati ya RC nde amerite mpenza makambo oyo eleki lelo na miso na biso. Papa molimo santu oye
kama kweli yeye ni mfalme wa yote, kwani mbingu na dunia ni yake, kwa kuonesha kama leo ni siku kuu kabisa kwa kukumbuka Kongo Brazzaville. Ile baba Simon Kimbangu Kyang'ani alisema kama ni mwanzo wa neno na kuanzia mambo après 25 ans ya ufalme ya baba Simon Kimbangu. Non, combat tata moi na tata molimo santu to pesi micro na papa pasteur de la ville pour la suite à programme. Muzola kwa seye mwane tata mwanda velela tata nzambi semezulu yentoto tangu yifweni wabakafulu wasikirikisa bana bako. Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Les trois Congos, trois Congos, les trois Congos. Babungi Nzele. Poto kende mbango, na komba tata mwana pe tata molimo santo. Likamo oye salami lelo, bosepeli bi bosepeli te. Esengo bi esengo te. Biso nyonso sepeli ezali bongo bongo te. Ndenge papa mfuma longo azali koloba. Tosa l'État. Soki tozali kotosa pasi ekozala te. Kasi soki tozali kotosa te ezali mabe. Toyokani oyo esalemi na Congo Brazzaville. Tata Mokonzi. Donc azana yesengo makasi pona biso bakimbangiste ndenge tozali kotosa kasi soki tobebisi na bino mpe ezalaka bien ezalaka te wana nde soni tozali bana mibeko toswanaka te tobundaka te tolobaka mabe te kasi soki tumabe toswani balobi na bino mpe
yango likambo soni nde yango wana batiaka confiance epa na biso ngai nayebaki mingi te me naya koyeba yango apres na 83 ndenge bayokanaki na papa mfuma loro papa liangela kuntima ebe kipe wana ya liboso papa mponaki bazalaki kuna mwa pasi ezalaki pasi oyo ezalaki kuna papa esalaki ye mpe pasi mingi voyage na ya suka ndenge akendaki na bato ya Kinshasa na ya Braza bazalaki esika moko ye moko na Konzulu a déplacé atiki bango ezala mama ezala ba protocole SPC na ba musicien botikala nga na pusani na moke liboso papa apusani kaka ye moko oyo abongisaki wana toyebaki yango te mpona nini esalaki ye pasi mais amoni écriture na se écriture wana ya bafourmi est-ce que fourmi aloba akomaka eloko esalaki ye pasi ndani aza témoin na place wana oyo azalaka kuna na Konzolo mokolo papa akendaki kuna surtout bamusicien bozalaka boyebi atikaki bino na nsima zona na micro ke nazo comprendre bien te pusana papa nani aza na micro apesa ye na kombo tata mpeli mosantu merci nzambe na ngai biso toza batémoin oculaire na 83 tant tokomi na esobe tokomaki nano na paroisse kuna te mpo ezalaki kaka zamba ta biso tokomi tobona beta miziki tant tobeta miziki papa alobi na délégation nyonso na bambuta nanga tozalaki alobi bino botikala bino nyonso botikala ye akoti esobe akende mosika biso ko tozobanga comme toyokaki lisolo ya lion akangaki motindami atindamaki kuna biso obanga puisque eza esobe moko ya balion papa akoti ye moko akei ntina esobe vraiment awomelaki ntango akei kuna oyo asalaki kuna yo moko ozalaki yo moko wana oyebi yo moko donc yo moko oyebi papa biso oza batémoin kilo tozalaki na 83 tozalaki wana na bapapa libre papa natelemi nanga wana. Merci. Na komba tata mwana pe molimo santo papa bolimisa ngai merci likambo ba furimi wana lobi nga nazalaka penza na esika wana tozalaka kobuka masango tozalaka ngai mbutakambu papa bobe mbuta badiengisa na papa sami e na papa mfumalongo tango tozobuka masango tozotambula po tango tozalaki mwana oyo abaki kotambula na papa ezalaki nde ngai mwana abaki kotambula na papa ezalaki nde ngai alo tango tokomi papa tango azobuka masango akomi place wana biso nyonso to totikalaka mwa nsima papa tango azokende ake komona place moko bakombolaka na mabele pe écriture ekomami alo tango becriture ekomami papa ye atangi tango atangi moto ya liboso ye abengaka ezali papa badiengisa Samuel abengi ye alobi yaka kotanga papa badengisa akoka kotanga te babengi papa bobe akoka kotanga te babengi papa ditele akoka kotanga te nga nazalaka nanga mwana moke nazalaka ka pembeni na bango place wana papa atangi maloba wana alobi elobami boye nakoya lisusu na kanda te pamba te keke mosusu etikali to nga nakosepelisa donc nakoki koya na bino lisusu na kanda te malobo ekomamaka place wana nde yango wana papa après ça bafilme après ça papa alobi bokende nga na tikala ezalaka nde ndenge wana
Pesilia. Ingeta papa. Soki mosusu ezali na se susu place olobi ke tango papa kendaka ye moko ezalaka na place oyo bamakwa pele bakendaka kosala nguba kaka na centre okiti lokola na place historique mais papa amataka na ngomba ye moko tanga mati na ngomba ye moko tango tokomaka liboso avant vusa banguba papa abondelaka alobaka boye alobi lelo oyo ngai Adam naye kovusa eloko Eva alonaki na mokili. Après ça atiki bato nyonso tu amati na likolo kuna tanga amati na likolo kuna. Après ça, abenga gangai tango ngana kei ndi to solo la après ça nakokuta ye déjà si makambo na ye alobi na ngaka mema akiti na pare na nini parasolo ya zalaka nango alobi zonga to zonga na mboka ye ngali boso. Après ça ya landi sima tito yo kokota na jipi to zonga na mboka kote to zalaki. Bon, merci beaucoup de Rwanda. Ba photo ya kolongola masango na papa na zanango. Merci. Tout le monde est en haut. Nakomba tata mwana mulimu centre na likamoko na ko lobela place wana. Papa ezalaki tangu papa lobina biso likambo wana alors biso to tikalaki. Biso na papa Charles na ba mbuta masita na banini to lobi kotoyo tata tout ça l'attention banyoka bayali ya bele banyoka bayali bele sikoyo tato sali ningo to lobi non il faut to kene luka mai ezalite na kunzulu mai il faut to kene luka mai ali to sali groupe moko boye to kena biso to sali neti révolte moko boye to ke to ka mai to kebo to so mona mutu moko na liboso kuna siko mutu to moni ye boye ye mutu na bungi mendingi nini abungi lisundengini bon to kende boye to zongi koto tanto ko zonga koto papa tutali boy mutu kuna musika biso tolobi na ba hectare wana tolobi tata tozonga bo tozongi bo papa tango to kendaki to komi kote moko to ke kutaki na ba mama na ba mbuta ditel ba yebisi biso ba lobi bon pino boye bo uti wa biso tolobi tozoluka mai allez mama mfuma longo ayebisi biso na ba mbuta ditel allez bozo ba bidon oyo nyos allez boko le toka mai allez papa to koti na zamba moko zalaki wana na likolo kuna to koti tokekuta ndako moko basala na bamatiti ya bakasa ya kwanga biso tolobi sam bamatiti mais ndako baye kosala ndenge nini ndako lokola basala ngo mais ya un problème or que bato moko basa kokende kuna biso soki tokei bango bazali te soki biso tozongi bango bazongi alors totoki bambidon wana mai papa tobandaki na ba 14 heures po mai ezaki kotanga gutu moke alors toke komati tokomi papa na 23 heures toyena ba bidon na biso wana ba mama si bazongaki biso tozonga papa pe atuni mama lobi bongo bana ndenge nini papa lobi bakoyaka mama lobi to bakoyaka allez siko toyena ba bidon wana toye to tiki yango wana tanto tiki wana siko toyebaki ke en tout cas tosali vraiment rere ya makasi donc ndenge ezali papa soki amoni biso akotomboka donc malamu totika papa sam totika kaka babido ale tobunga ale tosali ndenge wana totiki babido ale toke tobungi ti mama alobi ndenge nini nabenga bana ye alobi te kobenga bana te bakoya te bakende baluki mai esili bakoya se baye na mai esili papa nde ezalaki ndenge wana mokolo yango donc tosalaki vraiment neti tosala neti recherche ya mai ale toke kokutana na mai pe toza kotanga matali tanga muke papa ti tokomi ba 23 heures nde tokomaki wana na suki wana na komba tata mwana mulimo sang merci. soki toza kolobelango parce que papa amonaki ke soki aza te est-ce mosala yango ekokontinue be ekokontinue te esalaki ye pasi ya mibale aye na Kinshasa atali amphithéâtre nani akosilisa yango esalaki ye pasi amphithéâtre ake na plateau de bateke atali mpe mpona misala ezosalama lisusu te eske ekokontinue oyo ekosila na nzela esalaki ye pasi akanisi mpe lutendele
kamwana ya pasi nyonso na motema. Mais lelo soki tolamusi yango eza na Bible. Batangela biso yango oyo eza na Bible ezali mpona ete biso banso tosimbaka misala tosalaka misala Nzambe asepelaka na biso mingi ezali mapamboli et surtout ya lingomba. Ndenge bapasteur bapesaka biso programme tokende boyo tokende kosala tolona tobokola mingi tondimaka ningi tovandi d'école boya botangela biso papa Serpens boya yo ndenge bozalaka wana boya kotangela biso makambo wana. Papa atikaki biso na cercle. Papa atikaki biso na nini? Toyoka ntina ya cercle pardon ezali nini? Toyoka ni hein? Bosala doki, papa mbeza lobi eloko kolia ezali. Ezali aho. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosantu. Merci Nzambe molimo santu na kopesa biso maloba. Mokanda mokonzi ya bule mokonzi ya lingomba tata molimo santu apesa biso ezali mokanda ya Job. Job la chapitre 1. Labi ndenge Satan amekaki Job. Pasi ya liboso ya Job ezalaki na moto moko na mboka Us nkombo na ye Job. Ye azalaki moto ya malamu mpe ya bosembo, azalaki kotosa Nzambe mpe koboya kosala mabe. Abotaki bana mibali sambo mpe bana basi misato. Azalaki na bameme 7000, bashamo 3000, bangombe nkoto moko donc 1000 mpo na misala ya bilanga, bampunda ya basi 500 mpe basali ebele. Azalaki moto monene koleka bato nyonso ya bamboka na bamboka ya epai moi ebimaka. Mbala na mbala bana na ye ya mibali babandaki kokende kosala mwa fete epai ya moko na bango. Bongo bazalaki kobengisa bandeko na bango misato ya basi mpona baya kolia mpe komela esika moko na bango. Soki basilisi bafete epai na bango nyonso, Job azalaki kobengisa bango mpo na kokomisa bango peto. Na mokolo oyo elandi azalaki kolamuka na ntongo mpe azalaki kozikisela Yawe libonza mpona mwana na ye moko pamba te azalaki komiloba tango mosusu bana na ngai basalaki masumu, tango mosusu bafingaki Nzambe na kati ya mitema na bango. Job azalaki kosala bongo ntango nyonso. Mokolo moko milimu ya likolo eyaki liboso ya Yawe. Satan monguna ya Nzambe mpe azalaki na kati na bango. Yawe atuni Satan,
outi wapi? Ye azongisi, nauti kotambola bipai nyonso na mokili. Yawe alobi, na banza omonaki mosali na ngai Job, na mokili mobimba moto mosusu lokola ye azali te. Azali moto ya malamu mpe ya bosembo, atosaka ngai mpe aboyaka kosala mabe. Kasi Satan azongisi, okanisi ete Job atosaka yo pamba, ezali po obatelaka ye bipai nyonso, na libota na ye mpe biloko na ye, obenisaka misala na ye, yango wana banyama na ye etonda mboka mobimba. Kasi meka kaka kosimba biloko oyo azali na yango, okomona ndenge akofinga yo polele. Yawe alobi na Satan, likambo te, sala na biloko na ye nyonso ndenge olingi, kasi kosimba ye te. Bongo Satan alongwe liboso ya Yawe mpe akei. Mokolo moko bana ya Job ya basi mpe ya mibali bazalaki kolia mpe komela epai ya yaya na bango ya liboso. Moto moko aye epai ya Job mpe alobi na ye, bangombe ezalaki kosala na bilanga, mpe bampunda ya basi ezalaki kolia matiti na pembeni wana. Na mbala moko bato ya mboka Saba bakoteli yango mpe bazwi yango, babomi basali na yo, bobele ngai moko moto na biki, yango wana na ye koyebisa yo yango. Tango moto yango asilisi nano koloba te, moto mosusu aye alobi, kake ebeteli bameme na basali, ezikisi bango nyonso, bobele ngai moko moto na biki, yango wana na ye koyebisa yo yango. Ye asilisi nano koloba te, moto mosusu aye alobi, bato ya Kalde basalaki mangomba misato ya bamiyibi, bakoteli bashamo na yo mpe bazwi yango, babobi mpe basali na yo, bobele ngai moko na biki, yango wana na ye koyebisa yo sango. Ye mpe asilisi nano koloba te, mosusu aye alobi, bana na yo ya basi mpe ya mibali bazalaki kolia mpe komela epai ya yaya na bango ya liboso. Bongo mopepe moko ya somo euti epai ya esobe ya zelo, eye kobeta makasi ndako mobimba, ndako ekweli bango mpe bakufi. Bobele ngai moko moto na biki, yango wana na ye koyebisa yo sango. Job atelemi apasoli kazaka na ye mpe akokoli motu. Sima amibwaki na mabele elongi na se, alobi, tango nabimaki na libumu na mama, nazalaki na eloko ata moko te, nakozonga mpe na eloko ata moko te. Yawe moto apesaki, ye mpe moto akamati. Tika ete Yawe azwa lokumu na kati ya basi wana nyonso. Job asalaki lisumu ata moko te, alobaki ata likambo moko te ya mabe epai ya Nzambe. Kolo totelemi na wana bayebaligi sango bako continue basilisa na suka na nkombo na tata na mwana tata molimo santo. Tolobi kama cercle ale tukende bao. Yangwana na nkombo na tata na mwana pe tata molimo santo. Nkolo apesi biso chapitre ya Job, alakisi biso mikakatano oyo Job azwaki. Atako Job azaki na mikakatano totangi na suka, alobi ete azokisaki liloba moko ya mabe na Nzambe te, afingaki Nzambe te, ndenge Satan asalaki programme na ye. Yangwana ezali kote ya biso ete ezala pasi, ezala esengo, ezala mikakatano, ezala mbula, ndenge apôtre Paul alobi na chapitre 8 na Romain verset 34, kitakuna eloko nini ko kabula biso na bolingo na nkolo ata mikakatano ya ndenge nini. Lesi yango na biso lelo bandimi batata na biso afo batika biso papa mfoma apesaki bilusese kuna na kati ya ndako Nzambe ya cercle na fête ya baminganga je crois le 29 juillet. Ezala pasi, ezala esengo,
ezala revendication naza na yango ezala esengo eloko esalinga pasi nazala esengo nango te me nazala kaka na makolo ndo na kati na cercle na kati na lingomba na kati na makolo ya tata Simoki Mbangu Kiangani Molimo Centre na bima te po soki na bimi nakozwa mikakatano tal Job alakisi biso ndexam mpasi ezalaki makasi me atukaki nzambe te po te soki obimi na cercle okotuka kaka nzambe advienne ke pourra. Papa, tolozango ezalité totiki liloba na batata. Merci na komo na tata mwana tata Molimo Centre. Merci nzambe na ngai pona maloba. Likamo na cercle eza likamo moko e banda utakala. Adam na Eve basali lisumu babimi na kati na cercle tala pase yela ki bakope na kata mokili. Mais likamo mpe tokoki kozwa particulièrement likamo ya Lot na Abraham. Abraham nde mutu azalaki na bilaka nyonso ya nzambe epai na ye Abraham. Ye nde mutu azalaki tata oyo nzambe abongisaki mpona kosala bondeko na ye. Ebe Lot abibaki na kolanda Abraham parce que azalaki neveu na ye. Mais tala nam bakei likanisi mabe ye. Ah, tozomona basali awa eza mabe ale sima na yango baye kokabwana mwasi ya Lot apesi ye alobi tala makambo wana yango mpe tozali kovivre mpe tovivre na kati ya lingomba suggestion nga soko yo kokende epai boye nga na kokende epai boye kuna pona nini kuna pona nini bisengo posa ya bonjoto posa ya njoto penza makambo nyonso tu ya bonjoto la chair biso tokenda kuna na Sodome kuna kolia makambo nyonso tu kuna ezali bien tokoteka biloko bana na ngao ya basi oleba bala babovie oyo bazali awa kuna nde mibali ya malonga kuna nde makambo malonga toujours bonjoto bakeye kuna parce que na kokwelela bango kuna pona nini abimaki na cercle wana ezali oyo azali ntoma sikisiki oyo azali na kati na programme ya tata nzambe na kati na biso oyo asimi mvoila oyo asimi mvoila yende asimi bokonzi nyonso tu ndenge mpe tolandi awa mokonzi kuna na Brazzaville habite yende moto azali mokonzi totangi yango na discours nde batiaki yo na droite yende moto azali mokonzi yende azali nde koconstitue cercle bolingo mibeko mpe misala d'accord mais mokonzi oyo azali wana bato bakoki kozala na lisanga te soki motu azali te yango wana nde yende ntango Lot abimi parce que kokomele kuna akomi antichrist esika yakendaki kuna non seulement na Sodome et Gomorre ndenge mpe totangi yango na histoire ya Job awa eh bien kuna nde kufa ekomaki kuna nde mpasi ekomaki et en fin de compte eh bien kuna esika yakendaki bana na ye bake kozwa mokumba kuna nde baboabite kuna nde babonite babibi mais soki kaka wana te mpasi eyaki na bana na Israel koleka kaka na bamoabite mpo na libota na bamoabite kuna roi ake kobima kuna balak ake kokamata Balamu mpo bapeselaka meli mabe omoni mpo na nini bapasi wana nyonso bituma wana eyaki babimaki na cercle atikaki Abraham nkolo cercle tala pasi komi yango wana mpe na kati na biso soki moto abimi yango wana Saint Paul alobaki bobima na lisanga te bobima na eklesia te na Hébreu chapitre 10 verset 25 bobimaka te kobima na kati ya lingomba kobima na kati na cercle kobima na oyo azali motindami sikisiki nkolo na Yerusaleme kuna nde bato bakokena kozwa nini antichrist akokena kobima kuna nde makambo ya yaule kuna kobima ya pasi ekokena kobima na esika wana mpona nini kobima na cercle te. En conclusion tata mokonzi abule kimbangiste ata mikakatano ata nini ndenge balobi yango awa zala lokola ndenge ya Job kobima na cercle te
kotika nkolo na bilaka te okenda epai mosusu po kuna nde satan akozwa yo nde kuna nde okokoma antikrist kuna nde ekokoma mpasi alokomi kobundisa lingomba kasi okomi kobundisa lingomba ekufa lelo lobi mosika obandi kokoma motioli obandi kofinga mokonzi na lingomba nyonso wana mpona nini kobima na cercle yango wana ata pase yeli yo zala na comportement oyo ya Job. Fin de fin nzambe a réhabilité Job azongiseli ye bomengo malgré bilanga ya kunzulu ekufaki tata yo moko ye kozongisa bomengo wana tala lelo lokumu emonani bilanga nyonso to ekufaki kasi oye kozongisa yango yango wana yo nde tosengi kaka papa oyo osalaki na Job kanisela histoire ya moto bwindu salela mpe biso yango lelo le 26 août mokolo oyo ovandaki na kati na trône na yo en tant que chef spirituel lelo tosengi na yo mpe likambo yango zongesela biso oyo biso tobungisaki oyo biso tobebisaki na mawa na yo ndenge yo osalaki yango na Job nyonso oyo ebebaki kasi ozongiselaki yango lelo ozongisela biso 25 ans chiffre 25 yango na papa dialonga na abotamaki le 25 parce que chiffre 25 ezali chiffre ya ngolu ya grâce 25 ans ezali mbula na yo ya grâce yokela biso mawa limbisa biso zongisela biso na esika ya elaka na kombo na tata mwana tata molimo santo. Merci Yahweh pona maloba na kombo na tata mwana pe molimo santo yambo tokoma na passage révérend Kabemba Tangi ndengo opesaki biso pe Hébreu 10 verset 25 plutôt Hébreu 10 verset 25 likamba cercle ndenge uti koloba soki okoko tanga nanu yango na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tokotanga mokanda ya baebele yo na mokapo ye ya zomi na nzela ya tuku mibale na mitano. Hébreu chapitre 10 verset 25. Bato mosusu na kati na bino babandi koboya kosangana bosala boye te kasi bolendisa na bino mpo bozali komona ete mokolo ya nkolo ebandi kokoma pene na kombo na tata na mwana pe tata molimo santo na kanisi batata pe bamama biso banso tolandi passage tata mokonzi abula apesaki biso lobi yango a rappele biso lelo likambo ya cercle conseil moyuda oyo azali kopesa na bandeko na bayuda oyo kondima ekitaki mpo na makambo nyonso ezalaki kati na bango na ntango wana oyo baza komona ke koya ya mwana na nzambe ewumeli bilaka ewumeli kondima ekitaki na makambo ebele ndenge biso mpe tozali kovivre yango lelo makambo ya ndenge na ndenge ezali koleka na mokili makambo ya ndenge na ndenge ezoleka na kati ya lingomba oyo azali na kondima te parfois kondima ezali kokita parfois kimi lingomba parfois bolembo eye yango akomaki mpo na kolendisa kondima na biso to kondima ya bato ya ntango wana yango mpe papa Simon Kimbangu Kiangani nzambe molimo santo mokonzi ya bule mpe mokonzi ya lingomba azali kolendisa biso lelo bandimi kimbangiste ete kondima na biso ekita te ntango nyonso alobaka na biso moto na moto abatela kondima na ye moto na moto abatela elembo na ye quelle que soit circonstance tozomona bitumba makambo ndenge na ndenge yango meme nzembo moko ya lingomba ewuta likolo parce que bakantike na biso ezali inspiré de Dieu capté na oyo bazwaka yango bazwa don wana eyaka koéclairer foi na biso yango ezali moko ya barichesse église kimbangiste oyo epesaka biso esengo mpe kondima kantoka lingombo ezali ya nzambe ezotambwisama na ye moko molimo santo quel que soit mikakatano tokoki kokima nzambe te kondima na biso ekokokita te eloba saint paul ndenge alobaki na 1 Corinthiens chapitre 15 verset 58 ete bandeko kati na nkolo boyika mpiko na mosala oyo bozosala ya nkolo
pasi nyonso bozomona na kombo na nkolo ekokende pamba te. Yango papa pe azoloba na biso bakembangiste toyika mpiko tozonga nsima te, kondime kita te, totyola nzambe te, totyola mpe lingomba te. Au contraire tobatela kondima na biso, tomipesa na kotonga Yelusalemi mpe lingomba, po pasi nyonso tozomona na kombo ya papa Simon Kimbangu ekokende pamba te. Yango nzembo eyaki na likolo ekiti balobi na biso sosola tango oyo Satana akoningisa simba kondima na yo pwete olonga etumbo yo sosola tango yo Satana akoningisa simba kondima na yo pwete olonga etumbo yo mwana yoka mingongo mibale bondela ososola mongongo ya lobiko. Tala moko ya baso d'inspiration église kimbangiste oyo babengi bakanti kapte elobi na biso sosola tango tozali satan azali koningisa kasi yo kimbangiste simba kondima na yo mwana sosola. Tala makambo nyonso ndenge ezoleka mingongo ekomi ebele na mokili azobenga kuna azobengwa azoteya o azoteya me yo bondela po ete ososola mongongo ya lobiko yango ezali epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Me ebele tozoyoka mingongo mosusu oyo ezali kobungisa kondima na biso oyo ezali kotinda biso na lifelo biso tokoyoka ka mongongo moko yango moyuda wana lobi bandeko bokima te toyaka kaka kosanganaka yango cercle biso église kimbangiste nde yango cercle na biso mokonzi azotambwisa cercle wana papa Simon Kimbangu Kiangani c'est-à-dire tokima ye te ndenge mpe nzembo ajeteke eyembaka bokima ngai te bana e bana ndenge revere leba alobaki lobi kote jonani Lot Abraham moto azalaki na cercle nzambe apesaki nguya oyo aponaki songi ya mwasi ya Lot bakabwana oyo ake kuna kota akendaki kota bisengo ya biyenga nzoka nde kuna nde makambeke kokwea nzambe atumbi mboka wana mwasi yango apesaki songi yango tokebaka kopesaka toli ya mabe na lingomba yebaka yo moto nyonso opesaka toli ya mabe conseil to likanisa mabe mpo makambo ebeba mpo lingomba ezonga nsima mpo na papa tsolama yebe te yo moto kozwa pasi ya liboso. Tala mwasi ya Lot ye moto apesaki conseil mpo na kokima oyo aponamaki epai nzambe. Abraham moto aponamaki me mwasi apesi conseil bakima Abraham bakende pembeni kote bakendaki kote makambo ekenda kokwei soki Lot mpe abikaki mpo na ngai namonaka grâce na intercession ya Abraham mpo Abraham atunaki nzambe soki bato 100 baza ya malamu esokotuna koboma mboka yango o te soki 50 bakititi na 5 effectivement 5 mpe bakokaki te yango alobi kobosana mwana nkasi na ngai Lot te azali kuna donc soki Lot mpe abikaki grâce na intercession ya Abraham yango tozalaka na se ya makolo ya moponami. Tala exemple oyo révérend Kabemba atangeli biso ya Job quel que soit passe donc nzambe mpe na Satan mosusu bakoperaka. Job atamboli plutôt Satan atamboli ake komona moto azali na kondima atosaka nzambe alingaka nzambe amipesaka mpo na nzambe nzambe atuni ye wi namoni kende lisolo ndenge toyoki soki Job atosaka yo alingaka yo mpo opesa ye bomengo bana bomengo makambo mpo na ntango wana mbongo ezalaki te kozala na babibwele yango nde ezalaki richesse ntango wana donc soki atosaka yo alingaka yo mpo na bolamu wana opesa ye pesa nga nzela nakende kodetruire nyonso wana na bana na libota na boma soki akotyola yo te nzambe alobi bokende me kosimba molimo na ye te
yango toyoki histoire nyonso kende kuna bana bakufi mbala moko kende kuna bibwele nyonso ekufi mbala moko basali banani nyonso ti atikali ye moko kana mwasi Paul lisole soki na nzela ndenge revera lobi continue kuna na liboso mwasi abeli kutu ye moko jo babeli na maladi ya lepre ya mbala oto lobaki lobi awo pona bayuda soki obeli yango seke osumuki me ye moko na conscience azoyebaki na sumuki na nga te natambolaka ndenge nzambe alingaka mwasi kutu atindi ye fingaka nzambe yango tyola yasileka abomaka yo eswara esila tala basi yango kaka mateyi ya mabe finga nzambe tala pasi ya boye bana bake bomengo nyonso eke yo moko mpe malamu te tala ndenge okomi tukaka ye finga ye asilika aboma yo makambo yango esila ebeba nango ka ebeba mais Job tala moto aponama na nzambe aza na elembo ya nzambe quelque soit circonstance elikene ezalaka na nzambe alobi ntango nzambe apesaki biso bomengo tosepelaki na yo osepelaki sikoyo nzambe azwi alengana ti ekende kotuka nzambe abengaki mwasi na ye insensé mwasi na zoba nakoki kosala yango te nayaki maboko pamba nakozonga mpe maboko pamba c'est-à-dire tala kondima ya ndenge wana batata bamama lelo tozomona lingoma ka mwa libaku moke mutu bilobaloba kondima ekiti afandi na ndako azosambela te azalaki na mwa affaire ekwei papa suninga te afandi na ye kende kuna kimi oyo kondima ya ndenge nini yango papa Fuambanza alobaki na biso lobi na bande ke ata pasi ata na bisengo tondimaki ntango tozwaki bateme tokondimelaka nkolo yusu na papa Simon Kimbangu ebongo ekomi na ntango apasi mwa komekame ye okomi bilobaloba osopani na yo oyo kondima ndenge nini donc papa na ntango aza na posa ya bato baza na kondima moko elenda po satan azali koningisa ndenge toyoki na nzembo asimba ye moko mokonzi na biso mabe asimba famille mabe asimba basali mabe asimba bandimi mabe soki kondima ezali te kokoma lokola mwasi ya Job lokola mwasi ya Lot yango leso monene totikala biso nyonso kaka na cercle c'est-à-dire na se ya makolo ya papa Simon Kimbangu kiangani tala oyo ekokisami lelo nana ndimaki donc eza moko ya bapreuve éloquente ezali kolakisaka yende mokokisa bilaka ezokolisa kondima na biso mpe ezosala fierté ya église Kimbangiti et surtout ya nkamba Yerusalem papa tosuki nanu wana merci bokele kovanda merci papa tolandi mpe toyoki na 5 mois makambo ezalaki mingi olakisa ke papa batikaki biso na cercle ezali boye omitala nanu yo soki obima bio oza kaka na cercle tozali bie tobima tozali po lelo soki tozali c'est bien sepela papa mpe bakei me batikela biso programme monene ya babeko programme botongi ya Yerusalemi programme tosenga bolimsi na lisumu ya Adam et Eve kulumbimbi tokokende bie tokokende te kasi toyoki ke papa tuke moso moto atikala na programme aza susu te tokende ndenge nini bobima te na cercle elakisi ke ndenge tondimaki tokontinue kosalela tata nzambe ndenge nini tozosalela tata nzambe conférence ya liboso 2006 ezali boye kolakisa pasi ya tata Simon Kimbangu mama Kimpa Vita mosala bango basalaki
ya mibale 2008 2009 mama moyo la mataki ezaki boye 2011 papa Kimbangu abimaki na boloko asini ezali wana nyonso biso tozosalela bato toza na cercle tozokani ti lelo tokomi na mémoire biso tozosalela yango toza na cercle nsima na mémoire makambo mosusu oyo etikali kasi soki obimi orate yo orate te kofinga makotiola masongisongi makambo ebele eza koleka kasi kozongisa te vanda kaka calme oyo emonani kuna na braza tata na biso chef de l'état asalisi nike ngai nkamba bomfuma banza alobaki ke chaise bakimbangiste wapi kamba tozwi médaille donc ezali sile monene tata mokonzi asali mpona biso awa na nkamba oyo kuna nkamba mosusu ebimi te nkamba eza wapi d'accord oyo etikali tapesi papa Mbenza yaka ye mpe azangaka liloba te ya makasi merci ngai nakokenda nga musika te oyo esalami lelo na bamedaille mpe tomoni batrofe ndenge epesameli tata mokonzi ya mboka Brazzaville soki asaleli yango ayebi ntina pamba te plan oyo ndenge mama paster atangeli biso projet ya Kunzulu ebandaka banda 1981 ndenge ye moko mokonzi ya mboka ya Congo Brazzaville papa Denis Sassou Nguesso akaniselaka likambo yango juste après inauguration ya temple oyo tozali komona ndenge mama atangeli biso discours na ye ke na 1982 plan esalamaki na Congo Brazzaville plan quinquennal ndenge te yoki ndenge batangeli biso na discours mpona ntango wana tata mokonzi ya mboka tata Denis Sassou Nguesso likanisi na ye ezalaki comment encadrer la jeunesse et kopesa moral mosusu ya tata nzambe na la jeunesse na bajeune likambo wana ndenge ezalaka ntango nyonso na bakonzi ya mboka bapesaki yango projet wana bapesaki yango na bakonzi ya mangomba batala ndenge nini encadrement ya la jeunesse ekoki kozala surtout d'élégance donc bajeune bakomaki kaka kotambola makambo oyo ezali ekoki kobongisa avenir na ye te donc yango souci ndenge toyoki ke plan quinquennal na banza bamessage mingi totiaka papa Mfuma Longa atikaka oyo mama wa elenge jeune fille atangaka discours donc ezalaka on dirait contrat elaki signé entre président papa Denis Sassou Nguesso
na Papa Diangenda avec l'église kimbangiste. Comment encadrer la jeunesse pour être batambola na délinquance te. Bazala na souci à préparer à venir na bango. Ne bambuta ya Congo Brazza tango bazwaka likambo wana bapesa yango na Papa Mfumalongo, Papa Diangenda kontima. Papa Diangenda kontima monaki yango juste, c'est vrai. Et que na bambuta ya Congo Brazza na tango wana monaki ke likambo yango lokola ezalaki na encadrement ya la jeunesse. Faut ko bongisa likambo oyo ezali ete ndenge nini ko réunir ba jeune. C'est vrai que toyebi que chaque mardi to se réunissaka. Mais ndenge nini ekoki kozala lisanga eke période moko ba jeune ba zakaka na maboko ya banganga nzambe po ete bazwa matei. Yango bayaki kozwa likanisi na Congo Brazza ya kozwa bana pendant les vacances. Ezala vacances ya Noël, ezala vacances ya Pâques, ba grandes vacances bana basalaka colonie po ete bayekola likambo ya Tata Nzambe. Alors tango likanisi wana eyaki bayaka kopesa kuna Papa Diangenda na Papa Mfumalongo. Papa Mfumalongo likanisi ya malamu ekoki kosalema. Mais siko bambuta ya Brazzaville bayaki kosenga eke pendant les vacances wana soki ekokaki kozala pe possible wana tokomi na 1983 possible eke bana ya bapapa pe bakendeke na colonie de vacances wana pendant les vacances bakatisaka Brazza po ete bazalaka lisanga na bana nyonso bajene nyonso po ete ezala pe malamu. Papa Mfumalongo réponse na ye ezalaki ete eza malamu me ngai nakanisi bana na biso bakoki koya me bafanda en pleine ville ekozala mwa pasi pasi bakoyekola kaka loyenge ya ville. Mais donc kosala bango eke colonie de vacances maoneli mabondeli kaka ekozala un peu difficile. Mais na tango ngonga mabondeli bakoki kobondela pe tango mosusu wana bakota na bibilanga basala. Donc et puis colonie de vacances wana bakoki kosalela yango en pleine ville te. Faut bakende musika abazamba par exemple oyo ezali eke okoyoka kaka nde makelele avion kaka eza koleka obie bandeke ndenge wana bana bakofanda malamu. Et c'est comme ça eke yaki kokokana na makanisi ya mokonzi ya mboka ya Congo Brazzaville Papa Denis Sassou Nguesso ke esalama ndenge wana ebi na 1983 wana nde kunzulu nde eyaki kofungama nde nazoloba boye peut-être bakonzi mingi ya Brazzaville bayebi likambo. Bopesa ye micro kasi yoba mais likambo ngo eyekokokana wana cassette na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Centre batata na ba mama papa ezalaki le 13 juillet 1983 oyo tokendeki kofungula na Kunzulu makambo oyo lobe oyo parmi bana oyo bazalaki na likambo wana moko yeyo azali awa papa na komba nzambe tata mwa pe Molimo Centre. Merci banzambe na biso eza ko kamande to mwana mokola lelo ndenge papa Mfumambanza uti koyebisa le 13 juillet wana tozalaki bilenge nde tokendaki bon kofongola centre na ba papa Ntsomi ba papa Samba Paul ba papa Jo Ekema biso tozalaki les plus démunis ya ba gamin oyo toaki na kati na sauté na chité na kena likambo oyo papa Mfumambanza uti koloba na tina ba colonie de vacances
biso tozali ba témoin oculaire oyo tozalaki bilenge papa Mfuma Longo atinaki biso kuna na colonie de vacances tokendaki bongo na ba mama Kaku ba mama Mabinda ba mama Nzuzi. Alors na kati kuna na kopesa kaka témoignage moko po na tango tozalaki na colonie de vacances tozalaki komona ba vision ya ndenge na ndenge en passant na Kunjulu kuna bayi ko laksa biso ndenge nini bakosalaka terrain ya avion to aéroport bayi ko laksa biso lisusu ndenge nini tokosala pneu ya avion ba intellectuel bazali ba uti mikila poto boyibi kosala terrain avion to pneu ya avion ezalaka ndenge nini pe bayi ko laksa biso esika wapi pétrole ekobima na Kunjulu ndenge nini toko exploiter pétrole yango. Alors papa Zangenda tango to utaka colonie to yaka akotina mama akoyaka pona biso to pesa rapport yango ne mama Kaku akoloba na papa Zangenda yoka rapport bana ba pesi ne na ba témoignage na pesi yoka liloba ya Nzambe papa Zangenda kutima Joseph albi bana na ngai makambo nyonso bomoni yo makomona na pe bakosalema na tango tata na ngai akoya Protesti soki na tiki bino makama oboza ba savoir et mona na tango bandoki bakosilisa bino kasi soki papa na ngai aye makama nyonso makosalema condition kaka boza na bolingo tala ba papa na bokuse maito monaki na colonie de vacances kuna na centre ya Kunjulu na koma tata mwa pe Molimo Santu. Amen. Merci papa so na senga kabino maloba ezana voyage te olinga na raté na Kunjulu ezana voyage te na Kunjulu kuna mutu na mutu azalaki na ba mission na ye na lobaki ke ba photo ezali papa ko limisa ngana ko selsa minene photo ya Kunjulu yangoyo ngana papa Zangenda amon donc papa de lungana pe akendeki na Kunjulu papa ba photo yangoyo cassette ya 1983 nazana ngona ndako. Merci papa. Merci papa. 1983 onazana ngona ndako nazana ngona ndako papa malamu ndeko bongo na koyana ngo archive tezo bomba ngo eza malamu ingeta papa. Merci papa. Alors likambo wana ndenge bandeko balobeli yango yango nde likambo bayokananga papa président Denis Sassou Nguesso na papa Zangenda kuntima likambo wana nde yango wana yango sika papa ndenge babandaki misala na bango mais esika wana tango papa Zangenda bayokani na papa Denis Sassou Nguesso likambo papa Mfuma Longo alobaka ndenge bango balobi eke na 1921 papa Simon Kimbangu ndenge akenda kofanda na Mbanza Nsanda na bozongi na ye po alongwako na Mbanza Nsanda na le 2 septembre wana aye kolala na mboka Mvunzu kolala alalaki na mboka Mvunzu siku papa Simon Kimbangu aye kolakisa ye ndenge nini ba jeune bakoyokela to bilenge bakoyokela lisusu baboti te. Alors toyebi lisolo wana tango papa Simon Kimbangu siku auti na mabonde na esika wana kino lelo esika wana izali pe totie ba activité agricole kuna pona kobungisa bisika wana te ento soko loba boye ba volontaire bazolona loso kuna ko bima abima ki ache maboko na mutu atali ba oyo bazalaki na ba disciple na ye buta muntu soki mutache maboko na mutu elakisi ke mpasi pasi nini omoni ya lobiete kolo Yesu ayebisinga mikolo ekoya ba jeune bakoyokela so babotite ba disciple balobi o biso baboti tozolakisa bana nzela mosusu te nzela ya mabondeli tozakolakisa bango nzela ya mabondeli na ntango wana soki toteyi bango bayoki na bango te tosala nini siko wana foti na bango papa Simon Kimbangu alobi te ata bana bayokeli bino baboti te kasi bolemba te mpona koteya bokontinue koteya yango likambo wana papa Mfuma Longo arepetaki na mokonzi ya mboka kuna na Brazzaville
Donc ça signifie que likaniso ozwi eza ya malamu pote tokotisa bana ndenge wana na colonie de vacances pote toteya bango kuna nde mbuma ya kitoko ndenge bamuntu balobeli yango ekobimela. Donc maso wana toyaki kodécouvrir yango na 1983 parce que ndenge bambuta basengaka yango ke biso bana pe tozala na kati basengaka biso solo awa na nkamba pe balobaka ngai nde nakende kofanda na Brazza po ete tokota na colonie de vacances wana. Me bapapa nsima baye koloba ete wana bino bokokende bobonde kotambusa bobanda kotambusa kaka bobanda kotambusa kaka misala bino bana. Donc likambo wana sikoyo tota mukonja mboka asimbaka yango mais na suka tango misala eza kosalama eza komonana te ndenge eza kosalama wana esengeli ndenge wana te tata mukonja mboka ya Congo Brazza azomona papa diangenda meto asala lobaki bebe tango nini yango sika na suka en 1992 avant papa Mfumalongo atika biso ikambo wana papa président ya Brazzaville esalaka epasi po ba démarche ya kokende na poto na Suisse ebanda kosalama na Congo Brazzaville. Tango mokonja mboka ayoki ke papa Mfumalongo azokende mena tango wana ngala yebaka muke parce babanda kotinda ngai mais mutokaki na mission wana ezaki papa premier ministre papa André Milongo. Alors sika papa mukonja mboka sala yimpasi tango papa akenda Brazzaville po akende sikoyo mukonja mboka tuna melika moto yokana kipona kunzulu ya yebisi ke tata ye moko akoya pote aya kosala makambo wana tata mukonja mboka komaki Papa Simon Kimbangu va revenir abombaki likambo wana papa diangenda kei aye kozongela biso na nzoto mususu de na tata mukonja mboka akomaki na problème ikamatika koloba pola kunzulu est-ce que penza ndinga lobaki tata na bon on va voir français on va voir Yimbangiz moye sika papa Mfumalonga tiki biso totikali na papa Mfumambanza. Papa Mfumambanza azongili misala wana mais sikoyo ta mukonja mboka totala kaka kike papa Simon Kimbangu bon yango mwana ki penza ke tata mukonja mboka sa explica ki mingi te na periode ya papa Mfumambanza mais papa Simon Kimbangu ngani tango aye amoni ke kombo na ye Simon Kimbangu etelobie ke abotama pe les 12. Donc tata mukonja mboka zoma donc c'est le retour de papa Simon Kimbangu denge papa jangenda yepsaki sika totolaga likambo 2023 papa Simon Kimbangu kyanga na lobiete tozongela misala ya kunzulu sika de 1983 1983 ndenge bayokanaka tata mukonja mboka ya Brazzaville na papa Diangenda yekotika bisa na 1992 2023 papa Simon Kimbangu Kyangani ayeko reprendre misala ya kunzulu esali mbula boni wana 40 ans
e papa diangenda tango bayokana kana papa Simon Kimbangu na mama Mwilu papa diangenda abandaka misalani na tango ni après tango kokisaki combien d'années 40 ans le 12 avril 1959 donc 40 ans les significatif na kat na Bible donc ya ngosi koyo tata Mkonja Mboka Brazzaville 2003 wana 23 pardon tango papa Simon Kimbangu a démarré misala na ye alosala toujours observation dali kambo oyo bayokanaka na papa diangenda yango tango misala ezongi eza kosalama c'est vrai et que ezalaki na biso mpasi mabaku na ndenge nini tango papa Simon Kimbangu a redémarré misala ya kunzulu papa afandi kuna azongisi misala batuni siko semence kokuta wapi papa alobiki na nkamba abengaka ngai na babuture ya manioko basemence ya madesu ya loso toza kotinda fliki wo fliki nkamba ndi tosalaki musala wana na choral dirigeant bamanioko ezalaki ekokaki na te tango disons ekoki kolongwa na ngome tango wana te po ete toluka bato me en tout cas tolongolaka manioko wana mbala moko babutire nyonso wana ekende Brazza mabaku ezalaka na ndenge nini eke tango toza kokatisa biloko wana babutire nyonso wana basemence nyonso wana misusu bazoloba kaka batie armel kuna biloko nyonso wana armel kaka mndezo kosakana nako babutire mususu eza kokauka kaka na kingoma wana ngana yebisi bafritise toyoka makelele ya bato te papa ye moko ayebi likambo oyo azali kosala na ngambo kutu balimisa ngana na mandombe wana wa misusu balobi biloko yango bango bata Brazzaville bazobengisa yango ole batinda bato etali bango soki kobebi lawa mais na mandombe wana na bakatolike na baprotestant base donné balobiki lokola likambo ya papa Simon Kimbangu moto asengi yango na Brazzaville biso tokosala na biso fliki vo boyebi likambo wana na bantaba na bangombe ndenge basoso ndenge papa asengi bandaki kosengelango bafilme kutu ezali ngana ntango mona presque bofilme ndenge eza kokatisa biloko nyonso wana mpe baflutus okomona soki kuna na ngambo bato bakomatisa biloko yango baza te bakatisi balali kuna basali misala nyonso wana mais tata Mkonja Mboka Brazza azosala observation tala ye oyo balobaki eke akozonga po ete asilisa makambo nyonso wana biye te eske ye nde mokokisi ya bilaka kokokisa bilaka nyonso wana donc observation Mkonja Mboka bandeki kosala nde yango wana tolonisi to papa alonisi na 23 na 2023 2024 emonani ete récolte fo esalama papa Simon Kimbangu Kiangani azali awo ye Mkonja Mboka kuna na bandimi nyonso papa armela yeke papa Mkonja Mboka alobi ete récolte fo esalama yo fo ozala fo okende papa asali te napesi ordre bino bosala yango esalamaki ete na le 18 avril 2024 ye moko Mkonja Mboka a se déplacer malgré pas na bamvula meye alobi na kokoma kaka makambo nyonso wana bafilme ezali donc ye Mkonja Mboka bakozelaka likambo wana ya koconclure ke penza tapati yangile ndenge ayebisaka ye ke tata ne ya kozonga nde donc esika elelo nyonso wana ndenge amoni yango trophée diplôme nyonso azwi yango te soki Mkonja Mboka apesi yango parce que elaka wana ebandaka na papa ya ngenda eke
tata na ye nde mutakoya ko réaliser makambo nyonso wana. Bajene oye. Te bo comprendre histoire oyo ezali awa. Bo comprendre ngo. Soka tindi yango donc avali convaincu et que la ligne be ko na papa diange nande ye. Soko ndimite tikala na position na yo ye asali yango parce que asoso donc azali convaincu et que ndenge bayokana kana papa dengenda donc ekokani yango apesi siko trophée so etikali na biso sikoyo likambo yango to continuer yango donc na lobi malamu objectif ezalaki na 1983 wana ete ndenge mama atangeli yango na discours et que ko créer nouveau monde oyo ezali ete bana ba jeune to kene sus na ba distraction te mais to se donner mingi na misala na tango ya classe to ke na classe na tango ya ba vacances to mipesi na misala oyo ekiki kotombola mboka. Donc esika wana ndenge to suli yango eke papa Simon Kimbangu na le 11 septembre wana na Mvunzu esika wana tango alobi ndenge wana tango bandi kopusa na komi na Gombe Matadi nde bana classe ba kimi classe balandi papa Simon Kimbangu baye na Gombe Lutete bana ba kimi classe balandi papa Simon Kimbangu mais papa Simon Kimbangu akomi na OKV alobi bana bozonga bokende kotanga po mikolo ekoya bino nde bokosimba mboka na misala oyo bokoyekola yango salameki na 1983 et que ba recréer encore nouveau monde na biso la jeunesse kana zalaki te na tango wana oyo mbuta muntu alobi ke bazo ko benga bino bagame na tango wana bana mike 1983 donc papa Simon Kimbangu Kiangani azali kokokisa bilaka ndenge batata batikala kopesa yango ndenge batikala kobongisela yango eza boye te oyo mukokisa bilaka te et puis ningi tolondaki lobi papa diangenda lobaki ke papa Simon Kimbangu ayebisa bango eke makambo nyonso ya lingomba tata Simon Kimbangu ekobandela wapi na Congo Brazzaville ezali prophétie yango choral dirigeant bolim septeto umeli mais ekoleka te ekosalema tango bango kosile save faki pale otuta yango mposi botutaki yango kasi en attendant toujours ozela bango mpe mokambo chapitre papa asengi awa ya Job chapitre papa ekosenga awa ya Job likambo yango toyaki kovivre yango na ndenge nini imbangisi moye ya Job ezalaki na papa mfuma mbanza papa dialunga na Kiangani na 11 mois na 11 mois ndenge esengelaki akoma na mboka Kinshasa mpona kolanda traitement na bamindele to na baminganga mais ezalaki nango kaka raison oyo ezalaki akende kofanda na Kinshasa pote kobunda etumba oyo ezalaki na Kinshasa au na RDC pe oyo ezalaki pe na Congo Brazza oyebi yango malamu sikoyo likambo ezalaki na bapapa c'est quoi Kimbangisi moye likambo ezalaki na bapapa nini ete oyo etali banzoto na bango o peut-être wa traitement o nini
bakoki kosimba mbongo ya lingomba te. Peut-être na Congo Brazza toyebi likambo wana. Po na le 18 juin wana tango papa Mfumalonga aza ko traverser atikalaki kosinye mukanda na papa wa Nzunga sake aza na niongo te na lingomba na mbongo. Boyebi likambo wana malamu. Ketanga akomi na Brazza papier wana etikalaka na chemise alataka kino papa Mutamba azongaka. Webi likambo wana te. Na papa kulitu pesa la pika kandengo wana. Alalaki na Bruxelles kuna traitement na ye na tango wana pa komete za kusenga 1 million de francs CFA. Kino abenga ki papa Mfumalonga papa de ngenda eke a recourir na papa Mfumambanza baluka 1 million de francs CFA mais ezala na misala na bango oya propre privé ya bango moko bangombe oyo bakrali na bango pe esengamaki ete bangombe wana ezwama ekende kotekama na Brazzaville po ete bazwa 1 million de francs CFA. Alors papa Mfumambanza papa Mfumalonga lobike mbenza yimdo salaka musala wana mena zwa bangombe okende koteka na Brazzaville po ete mbongo wana ekende noki na Bruxelles kuna. Et à la veille ya mariage nanga le 18 août yango bapesaki nga message wana siko koteka bangombe ça prenait 2 semaines kozwango awa okena mbanza ngungu osali ba formalité ba mindele ya nani pardon ya l'état au traversé anzela luozi 2 semaines na banoko mukolo. À la veille alors à mariage nanga c'était le 18 août 1991 et que le 24 août fona sala mariage. Papa Mfumalonga tuninga na mariage na kobikisa tata nayo Kimbangis moye sio yoko pona nini fixa tata. C'était un dimanche, lundi na tongo na ibengi papa Mfumalonga efisinga ke benga mbuta kyanga ni kuna nango na Mbanza oyebisa hii programu wana. Bon, tongo na lamuki na ye na foni tango na ye na foni na bengi papa Simoki Mbanga mtazala ki tala programu wana kuti na bosa ni papa wana na tango wana na ye na chikapa tala programme ya pesami papa Mfumalonga lobi te ngala lobi boye yo ose omesani na musala wana na batu wana yo luka moyo okatisa na Brazzaville a partir ya Kinshasa awa noko mukolo azwa bangombe na zumbu alsala ba formalité ya l'état bongo a traversé yo katisa na Brazza okini kosala commission na katisi na Brazza akosala commission wana na kokuta na batu ya nani ya abattoir tozalaka na papa Ngabala balobi papa Mbenza yo oza client ya kala nous acceptons topesa yo bongo 1 million de francs CFA yango yo comme ça osala makambo comme ça biso tokozelaka bangombe tango ekoya ndoko mukolo azali bangombe wana sufraka na nzela po ekoma Brazzaville kondi banoko mukolo bangi balobi oyo kondi boye donc bako refuser yango balanga mardi na traverse ekoma kuna bangombe ya liboso bawelelaka yango batiaka na épreuve siko na papa Mfumalonga azoyebisanga ke Mbenza bongo na ngai na kozwa traitement soit koteka café ou bien koteka bangombe to bana ko sala tango na papa Simoki Mbanga nazali yao sika
mokolo wana na ntango toyoka boyela entrée ya afdel tozwi message na mbanza ngungu eye na kinshasa ke papa ndenge osali boye bangombe na yo nyonso oyo otyelaka motema ozoteka po ete ozwa moyen nyonso babomi yango mpe bayibi yango kuna nyonso basakage yango kuna na mbanza ngungu na zumbu mais phénomène moko emonani kuna bangombe misato bakimi ya basi na basi bakimi kote ya mboka moko mpo babima na prince okendeke na matadi sikoyo bato babimi mpo bakanga bango baboma bango bangombe bafandi babandi kolela mai ya miso eso kobima miyibi wana babangi ntango babangi baye koyebisa bapaster na mbanza ngungu paster na mbanza ngungu azwi bangombe wana bankadre yango sika baye na mbanza ngungu papa tala phénomène emonani yango tomoni malamu bangombe muyotinda mutuka ezwa yango po ete ezonga ekota ta na nkamba bangombe misato ya basi na basi papa alobi botolala alobi bongo kopesa réponse ntango alali atongo wana ayebisinga mbenza benga papa Simon ngombe moko baki kukabilanga ya mobali oyo aza kuna bazwa ye na bangombe misato wana bozongisa mona lupango wana ezalaki po ete ebota na lisusu po kuna nanga naza na posa ya milimo ya bato baza kuna kasi bibwele wana te wana job te yango histoire papa tangisi biso mais entre temps papa ezosenga mbongo po ete azwa traitement bangombe wana il faut etekama golimsanga soki nabimisi bahistoire nyonso parce na ndenge nyonso oyo elobami wana yango mpe nabimisi makambo nyonso wana ndenge nayaki kovivre yango choral dirigeant ekoleka te ekosalema
Merci, choral dirige. Borozonga na bino. Merci, chorale dirigeante. Merci, Faki. Donc, ezalinde sango ya koyoka. Komona nete maye batata batika kobongisa. Azali komikokisa. Koloba ete. Dengenjembo yembili yango ete. Tobanga te, tozonga sima te. Elaka, oyo batata bapese ke tokosepela kaka. Ndenge tobandaki na introduction na biso. Ya 1983 wana, Papa Mfumalongo, Papa Dengenda Kuntima, objectif, ndenge likanisa mokonzi ya mboka. Comment encadrer la jeunesse pour être baye ba vrai sens ya avenir na bango. Na bambiance te, na makambo ndi boye te. Kasi tout d'abord, kotia likambo tata Nzambe. Na mitu na bango, koyekola likambo tata Nzambe. Esika wana ne colonie de vacances. Et na colonie de vacances wana, bazo sala misala. Misala wana ndenge genome wana lobeli yango. Donc c'était comme ça. Likanisi yango. Yango. Oyo, ezo komona na logo la débit. Parce que, dans ndenge nini. Biloko si, ezali, comité, na niveau
international emonani na foire na France kasi eloko sikoyo biso la jeunesse tata alakisi biso nzela e likambo eza pasi sikoyo nde continuité eza boye te tokontinue sikoyo likambo yango tokontinue likambo yango ngai nakotelema nani wana kasi nakosenga papa Armel aleka liboso parce que ye aye kose rappele na makambo nyonso ndenge nga nalobeli yango e mokonzi ya mboka papa Denis Sassou Nguesso tango ake kuna na visite na le 18 avril 2024 makambo nini alobaki papa Armel. Merci nzambe na ngai na komba nzambe ta mwapita molio mo santo papa makambo lobi ezongisinga mémoire sima na zongi nani tozalaki le 7 avril 2021 fongoli musée papa Simon Kimbangu mokolo ya mibale papa benga na kati alobi na ngai na lingi na zongisa ba centre papa Diangenda atiaki me ekufaki pona nini makambo ya kindoki ekotaki na makambo ya ndenge na ndenge ya mabe me malamu okende kosoma batracteur na baki likambo yango tango papa asengi mama Stella mwana mokonzi ya mboka yawa na ministre Mikolo toyina mama Stella avion toyaki ekeye tiki ngai papa lobi fozongo okangoza ministre tomoni nzela Kinshasa lobi nzela kuna ba mituka mingi kangami na nzela tozaki le 26 avril 2022 na longwe butu na kati mandombe 21h na sia mvula miraka liboso na mona ki to katsa ke balé généralement autour de 10-15 minutes, deux fois 20 minutes. Journée wana, tant na komi na village Pepa, ba village nyonso bazaki sous, ba meli masanga sous. Na bina okati ndenge ni basa sous. Na bondeli bango ba bina ngato kende, na kati masanga na bango. Tant tozo katisa 4 minutes. Au lieu de 15-20, tout ça dit 4 minutes. Na tibé monte na 4 minutes. Tozo mona nzela te na kati na molili na se amvula. Na tambola da katsa sous les effets alors. Papa na compagnie miracle on était papa. 4 minutes papa. Na tamboli makolo ti après village nzeto. Mutu ke zungai to na komaki Brazzaville 3h du matin. Na zu ministre ina ministre to komaka na ministre papa benga so na kati alobi na ngai tango kokina kende Brazzaville ko fond la misala ya kunzolo. Wana to yebite ki audience ko ya. To zongina mama Stella akopesa rapport na mokonzi ya mboka. Mokonzi lobi naza siko na poso papa yao. Mama Stella benga lobi président lobi papa ifaya. Biso papa lobi kalinga kene Brazza, président lobi papa ifaya. Toyi to bisi papa lobi a pesi procédure ni fallait salam. To zongi na montagne ya Mandombe di ka ya mama Stella alobi na ngai esika to wuti ko bonsa likambo makambo ozo ko nozamba liboso armele ko za makasi tango to komi na Brazzaville le 22 mai 2022 papa na tongo to sona papa na téléphone atuninga mutuna nzembo nini jomi na Brazzaville nga papa na tuna ba oba jwa nzembo wana ndiye na kibunzambe na ye azomona ki makambo za ko ya tango na tuni bato jwa banzembo na koi na defe papa rifonciala liboso abombeli nga papa wi na dju nzembo nzembo shitika yembaka mo pepe mabeye pona po bana bilemba bunga bilaka ya mibu kama na lina kokisa yangu sata na linga ke na bino me motna motala na tata nai na yi papa ki papa nzembo zwami na yembi na tinzi pe na audio papa lobi oui
makambo onazo kinoza na braza nde yango wana papa bimi nkamba komi na Kinshasa nazo balikambo oyo nazongi na sima pama kanti nange zongi sima papa bolimbisa ngai tango ekei me biso bandimi biso lingomba totia kobonisa papa za Nzambe tokoyoka pasi ya pamba tala oyo esalami lelo na nayebaki le 28 août le 28 mai wana matata ezalaki makasi papa kovoyage lisusu te mpona nini kosona eza kuna bitumbe kobima makile bato kobima au moment où chef de l'état ali kozela papa na Brazzaville bato bake plus loin ce kaka papa komi na Brazzaville bato bakokufa tango papa Chiko abenga lobi na ngai boya na président collège na Kinshasa eza urgent to kati to ko papa na koti na son d'accueil bato zo banako seka ngai alobi oh tala aventurier oyo président s'asseoir za papa wapi makambo lokuta papa okene wana kosala nini njoka papa zaki na programme molimo 13 heures de Kinshasa to koti na papa Rigel na kati na chez nous là to moni papa lobi boyi nazo kenete pona nini RL ki fona katisa papa Rigel na bina papa makambo na samba ko na yo papa lobi ba yebite na sina tambola ki Congo movimba kimbongi stoye na tambola ki Congo movimba na ibe ona ko kene na Brazzaville na kolala wate na kolala na ngambo matata ti 15 heures et bête ki 15 heures pile papa Zako a lobi na ngai à la guerre comme à la guerre le chef a pris position mukanda okozwa ozui o akotikala atikali na okende beach na moto na vitesse ya ndenge wana komi na beach chef immigration lobi na ngai voyage à papa ezate bato papa voyager te ezali bino moko bakimbozo oui papa voyager te yango papa moyen voyager ezate na lobi na imbuta mutu papa lobaki na kolala wata olala na ngambo et salamaki papa voyager na 25 personnes likamba ko kamwa na kati na mai tokena papa Rifa Sumbe papa Fanu etikali alobi ngana za kuna te ngamo ko Fanu et suffit na lali na kolala na ngambo kimbongi soye nasi makambo poete epesa biso leçon totia ko buntita molimo santo totika ya tambo sa biso si on te tokosila aza mystique aza ndenge mosusu tokoti Brazzaville 18 heures à Brazzaville beach nyonso et ça la rasu e wana te le chef de l'État donné l'ordre si papa comité bokanga beach te chef à immigration chef ba service boy bazana beach bazé kozela biso papa koteki 18 heures tourner plateau presque autour de 20 heures maman Peugeot Christine ba deux fois papa rouge balali na beach ngambo balali na ngambo ya Kinshasa papa katisaki azanzambe tazanzambe te est-ce que bakanga ye kanga votu kanga kasi nzambe ke kangama ko alalaki na ngambo ailobi ke na ye kozongisa kunzulu dika papa simbi dikamba chef de l'état tango président lobi ete ye malamu akena kunzulu na bisi papa lobi bino bokende na bongisi nyonso déjà bokende tango tokomi na kunzulu emonaki ete likolo eyinzi tolobi président akoya lisusu te président alobi na baservice na ye nyonso awutaki na etwali alobi ngai fona kita na kunzulu mais président ton eza mabe bimi bato bazalaki wana na bilili chapeau ne kutu ekende alingi ekende akangi na bagarde bakangi manete alingi ekende akangi mopepe makasi mvula ebetaki tango tokoti tosali visite alobi oyo balobaki na ngai na moni yango alobi ke awa na ye na mboka ya tata Nzambe oyo amonaki oyo bayebisaki na nani na papa diange na kotima papa aye komona yango amoni yango alobi elembo na moni ya mvula e confirmé na ye na mboka tata Nzambe atuninga motuna misani boza kosala oyo boza mbongo wapi
crédit ngai papa tozana papa président tu du crédité aide ya l'état nga tu aide ya l'état te mais mbo zo utawapi alobi papa Simon Kimbangu kiangani a osenga na bandimi mokili movimba ba semence c'est ça utana nkamba alobi félicitations alobi média yaka ba média yi donc ba média lobaki boyi na sengi na mangomba nyonso balanda modèle ya nkamba Kimbangu history mokano kokamite nde papa likambo nangi na bakisa nde likambo wana opeza lobaki ete na sengi na mangomba nyonso balanda modèle ya nkamba. Donc exemple à suivre ingeta papa nde sika oyo alobaki likambo wana e ayisusu kobakisa boye mboka oyo ekozala sikoyo na lingi bokomisa ngoni sika na yango ya centre agro-industriel etika su centre pilote te komi centre agro-industriel bizune nzela biloko ya ndenge na ndenge fe kote na mboko oyo ntango nayoki message papa dangi na kuntima ya 83 oyo ete kunzulu ekozala centre agro-industriel mpo sasu aconfirme yango nde papa nayaki kocompone ete basololaki bakangaki makambo. Voilà papa nayaki nabakisa na se na komisa to ya bule ama. Merci papa. Ngai yango na lobi ete likambo oyo bakangaka ndenge mama atangi na discours. Maintenant qu'on faire revenir biso ba jeune. Tout d'abord na éducation morale. Donc kolanda likambo tata nzambe na solo. Po mingi tokoma koloba ete kosambela komipesa na mabonde libiso ba jeune ezali makambo ya ba vieux. Tolobaka boye biso ba jeune mana moto tambola na bolenge na biso. Donc likambo bayokanaka nde yango nazali ko compléter ko répéter yango mpe papa Simon Kimbangu Kiangani lelo aza ko faire revenir biso na raisonnement wana. Oui papa Armel to question tela. Merci papa par matondo a rappelé ngai papa na ba décoration médaille batiaka na gauche monsieur ya papa toti na droite pamba tolandi au présence so alobaki ete yaza mokonzi azalaka na droite soki biso ba décorer biso toti na gauche yaza tata nzambe mokili ya ye mokonzi ba konzi yango ya ye totie na droite. Yasuka papa na le bosanaki mais papa a 5 na ngai na lo balikambo ya ba jeune to yambaki il y a quelques semaines ba jeune ba wuti na liranga na likwala papa pour comme à Brazzaville c'est presque 2 semaines. Le moins âgé 5 ans, le plus âgé 10 ans. Tant baye na Brazzaville ngakut na kamwaki mambuta pe ba kamwa mama évangéliste azawana yemtabisa na ngai tozaki kutu na voyage na chef de l'état na Bwanza abengi ngai na yami ba jeune ba wuti liranga papa Armel yami kemi il faut pas que ne kunjulu ba ko kunjulu kaka na ratelki papa le faut que emisa na kunjulu ba on peut pas que ne kunjulu tant na yi na bengisi ba on batani mulongo papa na yoki somo oh bana mikemi kyoyu ba ke kunjulu ah bokimbi abi oui papa bagi na biso to bilaki na télé to kene ko sa misa na kunjulu na mabondeli ya combien 20 bana papa ya basi na mibali yango ne bisaki papa lobi ba junior bango na papa ndo basika sikoyo baza ko bongama po bakene ko sala misala na kunjulu nyoso na pona ko kokisa likambo oyo na nzoto papa ngena kutumba olobaki ete okotia ba centre sika bana mikeba ko yokola makambo ya ndenge na ndenge makambo su papa kompenza to lobate moto lobayate pamba te kunjulu baseke mingi za kuna oye bon papa mais mokolo yokolinga to loba to loba personnel na komisa to ya bule ama. Merci papa Armel ko zonga na yo pona ko sukisa
na 1983 wana elaka ya papa Mfumalongo papa Liangenda pona Kunzulu Congo Brazza bakosala na bango mais batu babanda kohuta na Kinshasa bamususu pe na Angola fo bakende kosala misala kuna ndenge tozoloba boye bandeko na biso ya bangole na bandeko ya Kimvula basali kombele mwa kuna papa Armel. Papa, merci Nzambe na ngai na komisa to ya buli. Tango bobelaki ngai bongole baya epesaki ngai sengo. Bongole bayaki awa bakomi na 3e mois papa oyo basali na Kunzulu yango 5 te babima po équipe mosusu ekota. Combien bazako? Bazali papa 126 personnes. 126 papa. Oyo bakendaki kosala misala na Kunzulu. Équipe bangala pe ezakuna na ba équipe monsieur ba volontaire bazape kuna mais to koti na saison A papa yosenga bato papa ya koleka papa eza campagne na bino boti na biso bato papa pamba te bobaki bino moko ete bato ba wuta na ngambo si balongwaki na frontière babimeli na frontière ya Kimvula basangani na bato Kimvula bazali 150 peut-être na butu oyo bakokoma to sepeli papa Kimongi soye bomba bomba tokendaki papa esika ya ministre ya agriculture na mama Stella na papa président Kole papa Brice na comité nyonso ya suivi ya Kunzulu tant ministre administre tout mama Stella bo sala combien d'hectares tolobi na ye masela lobi na ye 1500 ministre mon bisa lobi oh 1500 comment est-ce que vous avez l'argent? Même nous, le ministère, on n'arrive même pas à faire 1000, vous avez 1500, comment? C'était là. Master Lobine, mais en Kamba, c'est terrible. Et à tout en Kamba, à tout. Alors, tant au Biniwana, n'a pas de banga, bata maman, et puis c'est un bomo. Tout le monde dévié la sémence. Wana n'a pas évité que dans Kamba, des alaka, n'a pas sémence, moko pas moyen. Na keko tuna ya bamindeles devi tout ça 400 millions ngabi hai tozongo wapi 400 millions allez na combien de millions 400 millions papa de francs CFA donc à peu près 400 millions papa donc plus de 400 000 dollars na kanisi soki na ça ba calcul mabe papa et pesa ke biso vertige na lobby na bande autres qui na bango a projet on a mon dirait et on doit difficulté tozongo wapi na yebisi papa lobi na ngai ale benga papa Mbenza na be papa Mbenza papa tala makambeza awa ba semence tala bika ba semence wana posi ya combien ngalobi papa na pesi nombre ba hectares 1500 hectares semence ya masango ya mai ya soja ya nguba ya madesu alobi nyonso na kojo wana kutu mukie na kosuko bakisa nalobi na ye papa bongo bibwele ba bovin ba ovin ba caprin alobi na ngai oza na pose ya combien nga papa bongo ata sa alobi na kotindo 500 sur place bolimbisa ngai na kibonzoto na bangaki papa kotinda ngo na ba séquence to ndenge nini mais tango ba semence bibwele e koti Brazzaville ezalaki somme mais moyini azalaka musika te atie maladie ya mabe na banyama bakomi kokufwa na yebisi papa na papa Mbenza balobi na ngai kobanga te tika bakufwa okomona siko ata batikali moko kaka obimisa génération mosusu ya sika lelo oyo bantaba na Kunzulu pa moyen bazo buka biloko désordre pa baleki bauti Kunzulu bazawa bayebi
mama oya presa ayebi donc somo eza kuna ntaba pamoya bangombe moyini mpe asiliki moyini te asilisi abimisi banguma kuna bimelaka bango banguma somo ebi papa banyawa kosila ebi vanda sui siko banguma nyonso bakimi vonzambi tele vonzambi vovele. Merci papa Armel. Yo lobi yango bien, okina komona papa lobi benga ngai. Na peta lo yoki ka mungongo ya papa nzambi votele. Ale, na ba centre nyoso eza na mayombe, eza na kimvula kuna na bantandu, eza na bandibu kuna na ba centre nyoso ale. Sensibilisation. Chaque centre boya kotika pour papa asengi na Brazzaville. Kimbangezi moye. Mosusu utaki na otwele. Pasemansu mosusu. Papa ozele azali na noawa. Donc mosusu uti kuna na batetela. Bantaba ya batetela babotaka bala misato wana yobengisa yango nyonso ale nyonso kunzolo po papa abengisi po esika nyonso wana ndenge tolobeli yango bacentre agricole ezali oyo papa Mfuma Mbanza atikalaki kosala oyo tobengaki plaine, donc plantation élevage de nkamba depuis 1996 alors atikalaki kosalisa yango e continuité yango ezali yango nde esali makambo nyonso wana de base awa na nkamba yango topesi potolo mingi na ba volontaire ezala ya Grand Équateur, Grand Bandundu, Mayombe, Bas-Fleuve ndenge tobenga maka ete toya kosala misala na Yerusalemi renfort nde yango wana ndenge tozokoloba boye oyo bakoti na babilanga ndambu kutu tutindi bango kuna na mandombe ndenge bakokata bilanga wana bandeko na biso ya Mayombe oyo tozana bango awa à peu près 700 oyo tozoko préparer misala nyonso c'est chaque année yango papa dangi na tikali koloba eke mbenza bosalaka te ke soki boloni période boye bofandi bilanga ilingaka faut planter du 1er janvier au 31 décembre pour ne rien manquer. Donc conseil à papa dangi ndali yango wana. Merci papa Armel koko zongara. Merci. Nai papa na silisi nanga wana on combat tata mwa betata mulembo santo. Papa Matondo. Siko programme eza ndenge nini? tokomi na suka ya cérémonie na biso papa parce que la ville sainte akozwa programme pour na libondeli ya suka epa papa et puis ndenge tolobaki mutu nyonso na esika na ye tobouge te mwa mai ezali na mwa gato ezali pose photo. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu nkamba ezali mboka ya mabondeli mpe misala soki tosilisi esengami na bavolontaire tokende kokitisa na lombangu sable kuna na memorial misala etelemi kuna pamba te sable eza likolo juste na kwa ya temple wana tokende kokitisila bango sable po ete bakontinue misala na banza biso nyonso tozali bavolontaire tolandi na bokebi nyonso bika tokubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa tata nzambi muzola kwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
lukeba bimvuka benditusu lukumama lukandama gi vunda vanafulu kondo kwandikuka pumbi ankumamanu lususuluka nkindu lukandama gi pumbi anfokololo mukunda lukundantin mpundi andizu kwa tata mfuma longo mfuma digulu kulula moko tusamba muzola kose ye mwana yetata mwanda velela nkembo kwa nzambi mukayengele yeyenge vava ntoto mu bantu bazola kana nani wazayadyo vomama mamweni meso meto mulumbu kya unu kya ntatu musabala kya makumole yesambanu mungonda ya nana mumvu wa mafunda mole makumole yesambanu ye mama mawilu makutu meto tulenda baka manadienga muwamo ye mona mumumeto meso esungu la mumona nzambi mumeso meso makimuntu tuvutu difunda la matondo enguna yikunu kine mulumbu kya uno bika ya yimanka makuma sambanu ditulombele nzambi eto utukumika muto ye watukumika mumwanda nsilu twa silu kwa masemeto fosiba tuvutula bonso bana bamvula makumole yetano elumbu kya unu mpe tukange tata mwanda velela wavuanda vakunda kyako mutuade sabundu lya kudya banlongo mvuma kumole yetano bika watambula nzitusu tulweki mumfokorolo tulombele kuma mwanda velela watu yitalala bonso butuizi dingi muluvuvamu twavutukila mpe muluvuvamu musola kwengeli yetu se mwana yetata mwanda velela entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa seditu ye untwadi ya mwanda velela bika kalanga yetu tukawa kwa yelemvu se mwane mwanda velela. Amen.
Mukunda Lukunda Ntimu. Lukulula Moko. Diansuka Luenda Gambote Bampangise tokuzunga kamele tufokole mawonso kanchincincha nieto yena chinchani yazunga yena bonso boya kobokola Kabude binatula bendele vana fulukelo Nolo. Ndenge toyokanaki Papa Mbenja atikali pona bon appétit. Bon appétit. Ici déjà. Il vous a dit tout le monde pour le monde. Non. Solo elaka moko ezali kokokana lolenge basila kolaka biso yango lolenge bakoyebisaka biso yango tata Simon Kimbangu na 1921 atika bilaka mingi batata na biso misato bango mpe batikela biso bilaka mingi maloba ya Nzambe kokweyaka te atako likolo na se koleka kasi liloba ya Nzambe koleka te biso banso tosili bongo kovivre un grand événement une cérémonie solennelle oyo esili koleka na esika eye liboso ya ndako ya tata mokonzi ya bule nani ayebaka likambo oyo basekret oyo batata na biso bazalaka na ntango wana ezalaka bilaka kasi lelo oyo tomoni ete ekokisami na miso na biso nde toyoki awa ete Nzambi tele oyo Nzambe alobi yango kaka nde ekosalema oyo biso toyebaka te lelo tomoni yango tovivre yango soki tozongi nsima na le 3 octobre 2011 Papa Simon Kimbangu Kiangani na mboka Mbanza Ngungu alobaki na biso ete likambo oyo esalemaka na mokolo moyo wana evongolaki nzela na makambo mingi tomoni na 2014 centenaire ebandi c'est une série de centenaires 2014 2016 2018 2021 centenaire ya Lingomba inauguration ya musée Papa Simon Kimbangu Kiangani azalaki na esengo pamba te o mokolo yango mokonzi ya mboka azalaki na mboka nkamba akontinue koloba na biso ete mikolo ezali koleka likambo moko ekobanda koyela biso na surprise lelo tozalaki surprise na mokolo mwa lobi toizwa annonce ete lobi tozalaki surprise koyoka ete na mokolo mwa lelo bamedaille diplôme de mérite mpe oyo nyonso epesamaki na mboka ya Congo Brazzaville ekokomela tata Simon Kimbangu Kiangani mokonzi ya bule mpe mokonzi ya Lingomba na date ya lelo mercredi 26 août 2026 jour pour jour 25 ans wuta Papa Simon Kimbangu Kiangani azwaki ebonga na ye avandaki mpona kotembolisa bokonzi ya Lingomba koyeba kozongisa mokili en ordre lolenge ezakelaka batata na biso ete ntango tata akoya akozongisa makambo nyonso na nzela na elima mpenza lelo tomoni toyoki les différents témoignages oyo epesameli biso awa ezali mpona kodekore mokolo yango une journée haute en couleur et solo tozali bapandisango mingi awa solo mpenza toliki ete bandeko na biso bapandisango tozali na bango awa et notamment mama Safi na lola
balaka ya Swahili. Mama Safi touti komona lolenge papa Simo Kimbangu Kiangani basili kopesa une médaille. Papa Armel a expliqué pourquoi batie médaille ya papa Simo Kimbangu Kiangani na droite. Mpona nini batiango na droite? Alobi tango bazalaki na mboka Brazzaville, tata mokonzi ya mboka ya Congo Brazzaville alobaki ete ye azali mokonzi mpona kokanga mafoto esengeli azala na droite. Ntina wana mpe balatie médaille na droite. Mama Safi, eloko nini koyebisela bandeko oyo bakoyokaka lokota ya Swahili na mayemaso masili koleka omokolo mwa lelo na mboka nkamba Yerusalemu ya sika? Mama Safi. Tondo mingi papa, kweli tunasikia siku kubwa, siku kwa sisi wote waaminifu wa nkamba Yerusalemu, pia dunia mzima, kwa kuona baba mheshimiwa mkubwa, Mungu wa kimya, Mungu wa mbingu na dunia, wakamupatia medai d'or, wakamupatia yote kwa kuweza kumuvika kumkono ya kume, kwa kuonesha kama yeye ni mshindi wa mbingu na dunia, kwa kuona kama yeye eko super parmi batu, kwani yeye ni Mungu katikati yetu wa baba na mama. Tuko nenda polepole kwa kufuata mama, tuko pamoja na Mungu. Ndiye baba Simoni Kimbangu Kiangani. Wala furaha kubwa kabisa. Felicitation na Congo Brazzaville mwenye kusimamia neno hii ile kasemelaka kwa baba Diangenda. Kweli papa president, felicitation kwa yote unafanya kwa kuweza kukumbuka neno papa Diangenda alilaka. Kweli katokelea leo apres 25 ya papa Simo Kimbangu kwa kupanda katika usultani wake hapa nkamba Yerusalemu. Tunaona tuko na lishiwa, tuko na kula memoire ya papa Simo Kimbangu Kiangani, aloneri yake ya siku ya leo. Tunafurahi sana wa baba na wa mama kwa kufurahisha kama Yerusalemu, kwa kuona kama papa Simo Kimbangu Kiangani yeye patro ya 4 generation, kwa kuonesha kama sisi wote tuko na fuata tunapita hapa kama Yerusalemu. Baba wala tuko naenda polepole wa baba na wa mama kwa kuonesha neno hii kunapita katika kamba hakuba matono mingi. Mama Safi bakolo bakarabiso ete maye maleka yango kaka ekosalema soki totali na mokanda ya Bibilia. Ntango nyonso Nkolo Yesu azalaki kosangisa bato mpona koteya solo, abandaki kolengela eloko ya kolia. Ntango nyonso tozali na communiqué lobi boye bateyi nyonso oyo tozali kosala section spéciale oyo bateyi, soki tosilisi awa biso bateyi tozonga kuna na classe kuna na cours biblique. Biso bateyi soki tosilisi awa biso bateyi tozonga kuna esika tozali kotangela na cours biblique. Biso bateyi matono mingi papa Mationa, tozali kokoba, tozali kotala esengo ezali kati na bato oyo bavivre evenema ya mokolo malelo. Elaka tata Simo Kimbangu Kiangani alaka uta mboka ya Mbanza-Sanda na 2004 ou 2003 si je ne m'abuse pas, aloba ete bokozonga bisika oyo bouti bakotuna bino Mbanza-Sanda. Alobi nini? Mbanza-Sanda alobi ete ngai tata Simo Kimbangu Kiangani Molimo Santu na yeyi mpona kokokisa bilaka oyo batata batikela biso. Tozongeli papa Simo Kimbangu Kiangani na Mbanza-Sanda. Si je ne m'abuse pas, l'an 2003-2004 alobi bokozonga bisika bouti bakotuna bino Mbanza-Sanda. Alobi nini? Bokoloba ete tata Simo Kimbangu Kiangani Nzambe Molimo Santu ayeyi mpona kokokisa bilaka biye batata batikaki. Nzembo ya mawa ekozala lisusu te, nzembo ya kolela ekozala lisusu te.
lelo balobi na biso ete totikala na cercle batatanganga nzambe batangeli biso mokanda ya Job chapitre 1 batangeli biso mokanda ya Hébreu chapitre 10 verset 25 bazali kotalisa biso likambo ya kotikala na lisanga tobima na lisanga te tozala na lisanga tozala penepene nsima tozala nsima tozala nsima ya oyo azali kokamba lisanga tokima moto oyo azali kokamba lisanga te pamba te libamboli ezali epai na ye ye nde mutu ayebi manso ye nde mutu azali na manso ye nde mutu afongolaka nzela ye mutu alakisaka ye mutu akopesaka likabo ya moko na moko ye mutu akopesaka tangani tala lelo oyo mokonzi ya mboka ya Congo Brazzaville esika makambo maso ya kitoko ebandelaka ye areconnaître ete tata Simon Kimbangu Kiangani ye nde mokonzi. Ça c'est un témoignage très très fort, un témoignage poignant oyo tosengeli kolobela biso bapanzi sango soki moto asali likambo esengeli kokumisa yango biso bakimbangise solo nde tolandi batémoignage awa ntango mosusu kotiolama kotukama ekoyaka me likambo balobi na biso totikala na cercle tobima na cercle te mokei ya tata denge na kuntima alobaki ete botikala na lopango esika natiki bino moto abima te oyo akozanga ezali bozoba na ye lelo oyo maso tozali komona ngo na miso likambo moko ezali kokokana oyo balaka biso ese nzambe azali kotambusa biso azali nzambe ya lokuta nzambe ya solo tolandi batémoignage oyo epesameli biso awa papa directeur national ya fondation ya papa Simon Kimbangu kuna ya République du Congo apesi biso témoignage moko ete ntango papa Simon Kimbangu Kiangani atindi ye akende na Brazzaville ebale oyo bakokatisaka actuellement na 15 à 20 minutes bango basali juste 4 minutes atuni biso wana nzambe to nzambe te biso nyonso toyanoli nzambe soki yo oyanoli te toyebi te okozala classé na esika nini na kategori nini kasi biso tozali komona tozali koyoka batata na biso bakolo na biso oyo baviva makambo oyo babilaka oyo papa ndenge apesaki na 82-83 lelo basali biso yango témoignage ndenge toyokaka nzembo ete mana twamona mana twawa imana tunasamola monza bango tatoli yango oyo bongo biso oyo tozali kovivre lelo tokotatola yango na bana na biso eloko mosusu tokoretenir na mokolo ma lelo balobi ete papa Mfuma Mbanza alobi na biso ete susi ya papa Dangeta ezalaki ete encadrement ya bana esalema na vacances scolaires na colonie scolaire voulais-je dire esika wapi bana bakozala concentré na mabondeli mpe misala mpona bonne morale une bonne éducation, ce qui va changer la vision du monde. Cette bonne morale, cette bonne éducation, prônée par papa Simon Kimbangu, prônée par papa Daniel Nakuntima Joseph, prônée par notre papa aujourd'hui, par papa Simon Kimbangu, c'est cette morale, c'est cette éducation qui va changer la vision du monde. Monde et Sengeli, elle a changé à partir d'un camp de Jérusalem. Epai wapi onzambe vandi epai wapi nzambe tata kolo yesu tata molimo santo avandi mpona kobongola mokili esengeli mokili oyo ebongwana tolandi awa témoignage mokonzi ya mboka apesaki instruction ete mangomba nyonso makoka kolanda ndakisa ya église kimbangise nzokande l'église kimbangise ezali composé na bafidèle biso bafidèle esengeli tozala ndakisa kati na mokili tozala mwinda voilà ce que nous pouvons retenir na mokolo mwa lelo enseignement oyo tozwi ezali ete totikala na cercle oyo akobima libanda ya
cercle ye wana akolate mawete nyonso bisengo nyonso papa makiona ese yo bima deja cercle papa makiona ese yo zali banda cercle soki obimi na cercle oke kokufa alobi na biso totikala na cercle papa makiona mpona yo cercle ezali nini cercle ezali nde point de repère point de repère oya bauti kotikela biso pamba te akoya kotalela biso na cercle epai mosusu te babele mame après la pluie c'est le beau temps nakanisi biso nyonso tokozwa baji tokozwa bagato tozala kaka esika moko towelawela te service ya protocole bakokopesa biso eza mpona biso bana ya la grande corps de dirigeant tokende kokitisa batole na chantier na biso kuna na site industriele biloko ya misala ye batole ye corps de dirigeant tokende kokitisa mpona kopesa okazo na motuka ezonga corps de dirigeant tokende kokitisa batole towelawela te eza ya biso bavolontaire tokende kokitisa sable bavolontaire courant de dirigeant tokende kokitisa batole bana école biblique soki tosilisi tozonga kuna na lekole bana école biblique tozonga kuna esika tozozwa mateya bana école biblique Thank you.
Kalio iko
biblique bana école biblique biso nyonso tozali kosala session spéciale soki tosilisi awa biso bana école biblique tozonga kuna na l'école bazali kozela biso kuna bana école biblique bana la grande chorale de dirigeants batol eye déjà kuna mutuke mati kuna na chantier na bino kuna chorale de dirigeants bokende kokitisa batole eza kuna papa mpenza la koreki bazali koluka yo bokutana na nsima temple na cercle wana papa mbenzali Papa Mbenzale.
tradition.
Bisi Zunga. Ba protocole sur le Silisi. Ba protocole sur le Silisi dans le coup d'après la maison résidentielle. Par protocole.
Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te, yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango, bino nde bakotya kimia. Maloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino. Biso soki tokolukango tokolukelanga na maboko ya banani bino. Nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo ekomwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango. Alobaka be balobaka te, tokokokisa biloko wana tokokokisa te, ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te, yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango, bino nde bakotya kimia. Maloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino. Biso soki tokolukango tokolukelanga na maboko ya banani bino. Nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo ekomwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango. Alobaka be balobaka te, tokokokisa biloko wana tokokokisa te, ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.